Très bien. Pour la deuxième partie, c'est parti. Pour la deuxième partie, on y revient, messieurs et dames. Bonjour et bienvenue. J'espère que boza malamu ndenge nalobaki tozozonga kala mingi te pour continuer. Merci encore une fois pour la confiance, pour la fidélité. Boza ebele, je vous envoie mes salutations, les salutations euti epai ya Bacongolais ebele oyo boyebi bazosala mosala na bosolo, bomonaka te, mais babwakeli bino bafleur, batindeli bino basalutation mingi na nkombo ya entreprise. Topesi bino mbote. Alors, tozali en direct. Baoyo basabona nanu na YouTube te, tozokende déjà 400, 300 000. Nalingi bokóma wana, tokóma 1 million, tout ça, ça fera du bien. Bokende, bokota, bokóma bamembre ya groupe de presse Bosolo. Kota, s'abonner na yo na YouTube, c'est bon. Moto aza mpe na Twitter nano asabona te, je vous prie, mes frères et sœurs, tozokende na 400 000 abonnés déjà. Bokota mpe, tokóma 1 million, je pense que ekozala bien. Alors, na niveau ya Facebook, boza 510 000, bobakisama mpe ebele, ekozala mpe quelque chose de bien. Donc kota, kota na baplateforme na biso, po bino moko bolingi 001, bino moko bolingi sango mokonzi, chef de poste, officier de permanence. Libango bato bamonaka pamba, yango nde esimi ndako. Soki okwei likolo nango, okobukana. Soki yango ekweli yo, ekoni koputulu. Kota, s'abonner, ça fera quand même du bien. Il était aux États-Unis d'Amérique. Sango olobi États-Unis, oui, azalaki na Atlanta, azalaki na Dallas, atamboli. Il va parler un peu de son voyage, on parlera un peu de tout, du bric-broc, mais la situation politique également. Moto amonaki makasi. Nalobaki na bino, tozokende na élection. À 6 mois élection nde tobandi boye élection. Bobosana prophétie ya Roland Dalo te. Avant tokóma na campagne, moko ya bacandidat président akozala na chaise roulante, mosusu akokufa. Awa ozowela kopostuler, yebaka ke prophétie ezali. Est ce que ezalaki kobangisa? Est ce que ezalaki prophétie? Ezalaki manière ya koprocéder, ya koprotéger Félix Tshisekedi en tant que mondimi ya papa Dalo? Je sais pas, mais prophétie ezali. Bible elobi: ne minimisez pas. Tozo examiner, on verra. Pasteur Denis Lessie, beau-frère, aza déjà so wana. Beau-frère, totune mwa makambo ebele, makambo ebele. Azalaki ta tozonga fraîchement des États-Unis d'Amérique. Ndenge ozomona na solo États-Unis na nzoto, na bilamba, na poche, aza américain na américain ndenge aza wana. Natangela bino d'abord un communiqué et puis tobanda na ye lisolo. Lelo nakotanga bainformation du jour na katikati ya émission, mais nabanda nano avec un communiqué. L'Office de gestion du fret multimodal. L'Office de gestion du fret multimodal, un établissement public appartenant à l'État congolais, s'est vu être menacé ce week-end par un autre service de l'État qui est le ministère de l'Urbanisme et Habitat, qui veut le déguerpir de sa résidence située sur avenue Mweneditu dans la commune de la Gombe, où à l'heure actuelle, il y a emmagasiné ses biens d'importante valeur. Et c'est dans les perspectives de les placer au sein des bureaux qu'il compte construire en ces lieux même, enfin d'aérer son actuel siège situé sur l'avenue Tesfe, toujours à Gombe. Ces nouveaux bureaux, une fois construits, permettront de placer dans de bonnes conditions ces services qui s'occupent notamment des suivis des importations et exportations sur toute l'étendue de la République démocratique du Congo, celle-ci étant la mission principale de l'OGEFREM a reçu de l'État congolais, son propriétaire. À l'heure où le chef de l'État, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, se bat bec et ongle pour faire rentrer son pays au sein des organismes internationaux en matière de commerce, afin de permettre à la RDC de se conformer aux normes et standards internationaux en matière du commerce extérieur, les autorités de l'OGEFREM également à leur niveau travaillent dans cette même vision afin de créer des espaces viables et modernes et accueillants pour offrir un meilleur cadre de rencontres. entre son personnel et les chargeurs qui visitent les locaux de l'OGEFREM chaque jour dans les démarches de suivi de leurs marchandises affectées en importation ou exportation. Actuellement, la situation est telle que cette maison, qui est située sur avenue Mweneditu dans la commune de la Gombe, est scellée par les éléments de la DEMIAP sur ordre du ministère précité, demandant que les affaires de l'OGEFREM qui se trouvent dans cette parcelle soient retirées sans délai. Alors que le dossier est encore en instruction à la justice, l'OGEFREM qui a acheté cette maison il y a près de 3 ans s'est vu être accusé de spolier un bien de l'État congolais, son propriétaire, alors que la maison est justement achetée pour abriter les services du même État congolais qui a la responsabilité dans le domaine des suivis des marchandises qui sortent et rentrent sur nos sols. Étant parmi les établissements publics qui suivent et appliquent à la lettre toutes les instructions de l'autorité suprême du pays via son ministère de tutelle en matière de transport, l'OGEFREM devrait plutôt être encouragé afin de continuer à travailler dans un tel élan. C'est lui qui permet la sérénité, la contribution au trésor public par ses recettes et aussi un suivi étroit par ses mécanismes de mouvement et de fret sur toute l'étendue de la République démocratique du Congo. Très bien. Allez, on va avancer. Ndeko kamwa na biso. OGEFREM ya l'État. Urbanisme, ministère ya l'État. Mais urbanisme azo attaquer OGEFREM. Que OGEFREM abotoli eloko ya l'État. Ça, c'est inconcevable. Est-ce que l'urbanisme aza na baintention te mpo ateka esika wana? Yo urbanisme oza mpo na l'État, mpo oza l'État. OGEFREM eza l'État. Biloko bazotya wana eza biloko ya DG te, eza biloko ya OGEFREM. Ndenge nini okopekisa bango batia, badéguerpir bango sur base de quoi? Et surtout que ce dossier eza na instruction. Mboka oyo fo likayebwa pembe bido ya mai, mpo tension eza kaka boye, tension boye kaka. Olamuki bien, Nzambe kwa luzolo, sino kaka. Ah là là, révérend, allez, bon retour. Okima inga. Yo ndo bwaki ngai. Yo komi kaka 3 jours, ah, opia kanda. 3 jours États-Unis, obimi 4 jours. Kasi tozalaki na Dallas. Oui. Après nake Iowa. Après Iowa na ye nake Houston. Otamboli trop. Mais yo mpo otamboli. Quelques jours, oui, natamboli, mais quelques jours. Nga nasali kaka 10 jours. Te, yo moto opesinga poste États-Unis. Comment ça? Kasi ndenge yo ozokendaka, ozoyaka, nazomona makambo nga te. Oinspiraka nga trop. Boni États-Unis? Non, ça va. États-Unis quand même, ça va par rapport à Europe? Te, aleki. États-Unis eleki? Te, aleki Europe mosika. Aleki Europe na nini? Aleki Europe na propreté d'abord, et puis étendue, et puis philosophie, parce que Américain, c'est le travail. Américain ana social trop te, mais travail ebele. Olingi ozwa bamillion, sala ata 15 mosala par jour, etali yo. Donc ntango ozotravaille, bazofaire travailler na bana, bazofaire travailler bana 13 ans, bazofaire mwana otanga azosala. Donc bamemi bato sikoyo na système ya travail. Donc moi, je trouve que Amérique, ba aide sociale, banini, tout ça ozala, mais il faut travailler d'abord, il faut que tu Kuna goyigoyi aza te. Olingi olia te, vanda. Otie te, lilie te. Osali te, olia te, ofuta ndako te, ovandi na yo. Sikoyo na Poto, sikoyo bato bazela ba aide sociale, mwa bana, mwa tout ça, chômage, osangisi, ovivre. Bafutaka chômeur. Bafutaka chômeur. Kuna te, osali te, okitisa. Et puis deux, police arespecte. Police akokanga président soki aza na erreur, police akokanga tout le monde. Donc policier mpenza, donc aza Nzambe. Et puis tala nde tokota na frontière wana. Donc mutu wana atelemi na frontière wana, akozongisa yo malgré visa no eza bien. Akozongisa mpe. Akozongisa yo mpe, moto akoloba te. Aoyebi soki ndenge yo oza boye, naomona raison oyo ozokota ya malongo ya te. Neti toyaki na bato moko wana, bakomi wana, baki fête ya libala. Siko fête eleki ya 2 semaines, siko bango bazokota, baki avanga, bayebisi bango: "Me boye kosala nini?" Oyo toyaki libala. Pesa invitation, bapesi invitation, batali, mais date eleki ya 2 semaines. Sikoyo yo soki losani yo, tokei kaka, toconsolider kaka banani na bino, tomoni raison bokota te. Babimi, baboyi bango, bake. Nga nakoti, batuni oyo oteya mokolo nini? Nga bilobi na tel jour. Et puis ok, oza pasteur, na expliquer titi abi bon, topesi yo su 6 mois, tobakisi au total okomi na 6 mois. Nakomi su na 6 mois. Donc natali nanga mpe na bi te, nazonga na nga lokola makambo mosusu ezali na mboka, nazonga na, mais c'est-à-dire mboka moko bien organisé. Et puis nanga nasala erreur, nabwaka papier, mbila eyaki na nsima. Soki tipo azalaki nanga na voiture, abi nde oza boke boloko, soki oka omeki kaka wana, oke boloko sans explication. Donc papier ezalaka te na nzela, na omoni te. Donc vraiment propre et puis organisé, et puis bacombattant te, okuna so obundi, esili, oke. Banzela milai. Nzela minene. Monsieur, lukelanga nano image, je ne sais pas si tu vas retrouver les images. Ngai moto apiaki nga biloko yo. Si y en a pas, je peux. Voyage oyo oyaki wana, okomotia balumière ya omoni. Jour nazongaki kino, oyokina mwa molili. Omoni babutu, nalobaki. Lili, nayebisi yo, mwinda. Butu ya Dallas, butu ya Braza, omoni ke nanga na raison. Ozali na raison. Nzela moko kaka nde toyana na boulevard wana, epesi deux côté ka moko. Moko kaka. Deux côté oyo ya deux côté wana biso. Oyo babutu yango, oyo butu ya Dallas. Tala butu ya na bacouleur. Eza lokuta te, omoni. Oyo ya Dallas. Oyo Dallas. Kitoko moko kondima te. Donc butu ya Dallas. Non, c'est bon, mondele bon, américain azwi 300 de 300 ans po atonga. Oyo butu ya Braza, oyo ya Braza yango nazo rappeler yoka, butu ya Braza, oyo Braza, oyo ya Kini, oyo ya Kini yango. Jour yango tobomaka minda, tobomaka minda. Nde. Kasi mpona kobatelaka courant. Te, ngai nayaki, oyebi ke zwi wana nayaki, ntango naokita, naomona, ah, mais Nzambe na ngai, oyo toza na kati ya noir te. Donc nous avons un grand travail à faire. Donc vraiment, sango. C'est-à-dire baaméricain batongi bandako, bamboka na bango. Batongi mboka na bango na sens que baza lokola baza neti na baconcurrent, neti bato lokola bachinois. Moi nani, Mao Tse-tung azalaki, il a développé son pays à moins de 80 ans, et na mwa dictature ya communisme na ye wana, ake nango ti lelo oyo Chine eza parmi bagrande puissance. Oyo tokosala travail kaka nde inspiration wana eza na États-Unis. Travail, c'est-à-dire bato bazosala, et puis moto aza na capacité akopesa 100 $, 200 $ mpo asalaka, et puis il peut accueillir, aosala. Omoni nde oyo oyaki wana, otikeli nga sango kuna, me bino boyaka, omona sango azokota boutique bui 20 000, asala bacha ya ba 20 000, basaki ti libanda. Nga bien, asalaka, il travaille, il a une société, aza mutu moko aosala. Tu as travaillé, namoni ndenge obandi tina ndenge toza. Donc cet esprit là, bakonzi na biso ya Congo, il faut bakota yango, du président république jusqu'en bas, il faut tokota esprit ya travail. Omoni na Congo bato basalaka te. Te, il y a trop de gens qui pleurent, il y a des, non, namoni na bacolonel mosusu na kuna, mais bana babilanga. Baza mpenza na baferme ya babilanga. Donc awa totravaille te. Dans la distraction. Dans la distraction. Bato kolobaloba, kosala mokie. Nali su même baconflit wana te, mpo ntina moya te, parce que bato bazotravaille te. Yango omoni tovanda bandako, critique kaka, kofinga kaka, koswana tout le temps. Moto ana temps te, parce que moto aza na mosala, aye na mbongo na ye, atie na compte na ye. Na constate ke bagarçon nyonso presque baza na États-Unis bana mituka bien. Moto akolula moninga aza te. Olingi osoba motuka bien, kende kosala, bapesi yo crédit, ozwa yango na crédit oyo olingi, bapesi yo, parce que baotala mosala oyo ozosala. Et puis un autre aspect très important, bato bakanisaka lokola l'État il faut apesa bino misala, lokuta. Na États-Unis, l'État moto engageaka bato te, ce sont les privés. Privé. L'État atiaka nde climat d'affaires. Climat d'affaires, mais baprivé bazo engage bato. Donc il faut eloko wana ekota na mboka vraiment na moto. Est ce que tozo progresser mpe na ndenge ozomona par rapport à 1960, na ndenge omoneli États-Unis? Est ce que mpena ti Yesu aya, est ce que tokoka na États-Unis ti Yesu aya? Bon, nga na kokufa, yo kokufa, biso nyonso tokokufa, mais so totie volonté, volonté soki eza moni vati, soki atie volonté, bato mosusu batie volonté, gouvernement soki etie volonté, je crois que on peut progresser un peu, tokokende mosika, parce que namoni moto abwaka papier na nzela te, namoni mpe place poubelle eza te. Ezaka na barestaurant, na bandako ya bato. Donc propriété, courant, biloko, tout est en ordre, même si ezwi bango temps. Mais il y a quand même une génération oyo il faut ekotisa biso, tokɔta na niveau moko ke totravaille. Et na comprendre pourquoi bacombattant batomboka na Europe, pourquoi bazokanela bato, pourquoi, parce que temps eya te, mosala ya malongo eya te, parce que kuna eza na bato baozwa basalaire, baozwa mpenza par heure. Weekend mo azwi mpe 5000 na ye ekoti, so aza na 3 misala, ala 15 000 na ye. Mais moto andenge wana, par semaine, so atia yango fois 4, aolula moto awa te, akozwa crédit ya kara, osomba ndako ne mpe aye kotonga ndako. Moi, je crois, question ya politique na biso population mpe tozala na esprit ya travail. Bilanga eza awa, baterrain eza vide, biloko to eza vide. Tokomi yango moi tozoswana trop, tozobunda entre bapasteur, tozowela seki nde tosola nini osawa te, towela babiloko moko oyo eza na ntina. Omoniki agriculture, mondele apesi yango place, bato bazolona masango. Bazolona masango, bala biso ofilmaki yango te? Si. Baloni masango, naomona bato bazokende bilanga. Et pourtant awa toza tala 1% te ya désert. Mais oui. Donc tout ezali wana. Donc moi, je crois que il faut population tolamuka mwa moke. Tozelaka gouvernement te, tozelaka président ya République te, mais tolamuka. Entrepreneuriat oza boye, biso toengage bato ta ko epe afongoli kuna, engage bato ta. Oza awa, namoni bato ebele awa, déjà une centaine de gens qui sont déjà au travail. Oyo kuna engagé centaine, oyo engagé centaine. Obongisi ka qualité ya mosala na yo, tu vois, baprivé wana nyonso bake, ezosala développement. Même moi, engagé 10 soit engagé 20, ça fait quand même l'affaire, ça fait l'affaire. Quand on croise les mains, on attend, là ça ne peut pas marcher. En tout cas, population, il faut ayeba gouvernement, hein. Nazongi l'église, naozongela mpe classe, naozongela anglais. Na souffrir, mon frère, na souffrir. Osouffrir. Nabungi na beropo. Ya solo? Naotanga me nabungi. Oyebi ke nake bima na Atlanta, ole nabima na national telema, aéroport eleki monene, nake kobima na international. Moto aye kozwa nga, azozela nga na national. Nayebi se papa, na okota su te na kati te, yo yakaka koluka. Poso nakoti ya nakei. So nakoti, nakei, nayebi esika nake nobima te. Donc otali baaéroport, otali. Oyo ya biso oyo eza mpena supermarché. Te, oyo te. Oyo eza aéroport te, supermarché oyo ya biso. Te, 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 même te. Naokende Poto, na kanisa na France te, na banani, baaéroport eza, mais baaéroport neti ya baAtlanta wana, baaéroport neti ya baNew York wana, mais c'est-à-dire nabungi. Et puis anglais ekimi ngai. Donc mo anglais mo bayekolisa nga na prof na nga mo nabengani ye mbamo, ayaki lobi na mimba papa oya esu te, parce que biloko yo olobeli ngai nao ngai nazoloba kuna papa ezoyokana te, ondre bazorape. Nazongeli cour et puis nazongeli église, nazongeli église. Et puis namoni dimanche, la population est venue très nombreux, parce que na travaillé dans la semaine sérieusement. Le travail, c'est un élément. Nazongeli église oyo olinga ya. Et puis conseil na yo mpe nayoki yango. Nanga nabaki zonga église. Oui. Nazongisaki mosala, zonga église. Nazongi, namoni vraiment mercredi, jeudi, vendredi mokili ye, dimanche il y avait pas de place. Donc j'ai aimé, merci conseil na yo vraiment. Et puis travail, façon namoni bandeko bazosala na Poto, bana misala, mais bazwa kosambela. Mais biso oyo kutu toya na tout le temps, on blague avec Dieu. Donc moi, je crois qu'il est temps to travailler. Okendaki États-Unis kosala, parce que bato bazalaki scandalisé mo amona bavideo na yo. Nakendaki koteya. Ozoliaka bahamburger. Bavideo, zela, zela papa, oza mwa zone ya turbulence ya moke. Na video na yo ozolia hamburger, video na yo ere moko ozokamwa baprince, video na yo ere moko boke pa moto ya FBT, Paul. Paul Fipiko. Oke pa Fipiko, ozomonake nazolandela yo. Oui. Ah. Donc bato bazokamwa ndenge nini un grand monsieur, leader, influenceur ya makasi, le roi Denis Lessie, oyo asala badanger na mboka oyo, po ntango yo ozotondisa bastade, bafali batondisaki nanu te. Te, nanu te. Ntango otondisi stade, bango baalaki te. Même bamission baobetaka batolo lelo oyo, baFerre, bafali, moto atondisaki nano stade te. Mais basera oyo bino obeta bastade, ozalaki yo, ezalaki Soni, ezalaki Kutino, bino bato osinyaka stade, bato mosusu bayaka te na kati ya likambo wana. Alors sikoyo bamoni yo omikitisi, okomi ntina niveau ya okamwa hamburger ya États-Unis, ozosepela, esengo no elekaki ndelo. Okendaki kosala nini États-Unis? Nakendaki campagne et puis nakendaki natala mpe mboka, po par rapport na biso awa, par rapport na mokili momba. Nakendaki mpe mwa partout, mais vraiment mbalo nakendaki Amérique latine, mais oyo wana eza Amérique. Alors ntango nakoti na Amérique, natali d'abord organisation sécuritaire, police, organisation ya interne na bacommune, comment mokonzi ya commune azobongisa. Bon. Hamburger wana exagéraki wa moke, parce que place coin coin nyonso restaurant eza. Baéleveur wana, bangombe na bango ezoya na kati ya barestaurant, mosuni ozolia, mosuni ya frais, ozosanti mpenza ke nani. Et puis nayebisi bato na bio, hamburger oyo tozolia oyo, mais nazozonga Kisasa. Eza biloko toliaka te na Toliaka te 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 te. Osanti mpenza ke olia nyama, ozolia eloko mo boye, moto asali travail na ye. Mpe ozomona bajeune garçon bazosala, baoka soni te. Et puis ozomona mpe ke vie moko boye oyo biso awa torevaka yango, mais vie yango, mpo awa tozomona bacar danse bani, tomona moto moko azosala na ye, mais azwi crédit. Ata biso tosomi cash, mais nyongo kaka na crédit wana. Pa mondele eza mpasi, ozwa obimisa mbongo ebele. Et puis jeune nyonso wana mwa ndako na ye, tout le monde est installé. Natali saut de mouton, ndenge oyo ebelisenga motu. Ezali awa, presi elakisa ngai. Saut de mouton. Yango oyo. Wapi? Tala, motu ekufi nga, donc nayeba eloko ya kosala su te, parce que Saut de mouton. Tala saut de Prince ya likolo. Tala prince, mosu eza na se, mosu kote oyo, mosu na se, donc Eza tala yango. Tala nano biloko oyo ofilmaki yango. Tala, tala. Oyo étage, oyo étagère. Zoni te. Et puis ozosentir mpenza ke Tala mosusu yango. Tala mosusu. Babretelles. Onde babretelles ezokende. Et na États-Unis, c'est tout ça, il n'y a que ça. Embouteillage mpenza ya États-Unis ezalaka camion ezotambola, ezali to ya biso etelemi te, c'est-à-dire camion ezotambola, mais Et puis eza na baheure de pointe. Eza na baheure de pointe, eza heure nyonso te, mpo banzela eza ebele. Donc moi nakendaki mpe na encourage neti pa Fipiko wana, namoni aza entrepreneur ya Congo ka neti yo oza na mosala ne azosala ya bafret wana to na biloko ne ya bambongo, batransfert ya mbongo. Il est organisé, ake asombi mwa eloko na ye na Atlanta, atongi, avandisi famille, avandisi bana, ye moko azoya kosala, bana mpe baosala. Natuni: "Me koma bana no baosala?" Abi awa 13 ans déjà mwana ifo asala, azwa salaire na ye, ana mbongo na ye. Asombaka mwa. Donc azodépendre na papa te. Moi, j'ai cru que cet aspect là. Et puis nakende kotala mpe esika nani abotamaki, nani oyo, Martin Luther King. Namoni ndako na bango, c'est une histoire. Faut namona ndako wana, namona esika église na ye ezali, la lutte qu'il a fait. Et puis mondele akangi lupango, akangi quartier momba, atiki bato mosusu ndako wana, basomi bandako ya bato baye pembeni na ye mpo balalaka wana, bamona basite. J'ai vu ça. Nakendaki mpe natala esika basala ye formule ya Coca-Cola. Ebandi na Atlanta, na CNN place ebandi, mpo tozomona bosolo ndenge ebandi. Mais il faut kozala histoire ya ndenge nini ebandi, mpo un jour tosala documentaire, place yo obandaki ti yo okei, ti oleki na bachaîne mosusu, ti okomi lelo patron. Donc nalinga nas'inspire na biloko wana, natala: ah, type oyo azali passe lokola biso, mais koma ye moto akebo eye. Nakoni mpe namoni ba un jeune garçon congolais, mbuyimo mpe ya moluba, asali magasin na Atlanta ya kitoko. Paul Mukendi. Paul Mukendi, oyebi, okende mpe wana, na encourage ke omonaki asali magasin na ye, et puis bato bazwa kosomba. Donc c'est dans ce sens là ke nalingaki na faire montrer bato, na appuyer mwa investisseur na biso, na bacongolais. Et puis nake na bafete, namoni moto awuti Congo, asala école, atangaka na États-Unis, mais awa en ligne, bazwi diplôme, baye kopesa diplôme na États-Unis. Bazalaki ebele, so ba 20. Alors bakomi, bazwi badiplôme ya université. Alors e encourage nga nakende ovisite bato wana, koencourage. Et puis asilisi, azongi awa, après apostule mosala kuna, baozela awa. Kuna misala eza nango. So akei, baoya kopema mwa 2 mois, après babanda misala côté ya États-Unis. Donc moi, j'ai voulu montrer un peu cet aspect ka nde yo mpe olakisi banzela boye, que les gens voient ça, que lelo oyo mpe bakonzi na biso awa oyo bavandaka mpe na bapoto bazala na capacité mpe ya kozwa bainspiration mpo te mboka na biso mpe ekende liboso. Vraiment, je suis révolté. Très bien. Allez, nous sommes en direct, on va parler maintenant. Tokota bomo mesano ndenge ezalaka, mpo yango eza soki tosali boye te mabe, Tosali boye te mabe. On va démarrer. Allez, allez, lelo nakoyembela bato ebele, bato mibale joyeux anniversaire na suka. Nakoyembela mama Nganko et puis nakoyembela petite sœur moko na suka, nakoyembela bango. Bobanga te, nabosani baanniversaire mikolo ebele, bato ebele baleli babi: "Me ndenge nini anniversaire oza koyemba te?" Tokoyemba lelo. Ntango yo oza na Poto, makambo eleki ebele awa, absence na yo. Ntango oza na États-Unis, naofunda te, me nazo informe. Esi oyebisi nga ke ozongeli cours anglais, obengani prof na yo ya anglais. Nakota kali soya te. Mpo omoni ke prof wana azolekisa yo air anglais oyo ya kuna eza lokola ya barapere, oyoki eloko te, mapapa na mapapa. Papa na mapapa. Bon, na absence na yo, olobaka awa na plateau ya Bosolo ke démarche oyo bato ya Haut Conseil bazalaka nango eza démarche moko politique et que intérêt moko mpona baâme ya bato ezali te. Bato mosusu bandimaki, bato mosusu mpe baboyaki. Na nsima na yo, évêque Pascal Mukuna asali parti politique, annoncé yango du haut de la chaire. Omoni yango ndenge? Bon, nga nayebaki esuka wana. Comment? Parce omonaka na butu? Non, parce que ndenge to na démarche nde tobandaka na baévêque, évêque azali moto moko aza kokondamner politique vraiment très sérieusement, ke moto akosala politique te. Ntango bakizami na bakei badéputation, bango vraiment batelemelaki eloko wana. Bon, esali ke évolution ekoya. Ntango naye komona ke Haut Conseil nde tozalaki nango na début ezali mpona mosala ya tata, to affermir bana na Nzambe, tosala boye, tosanganaki mpo totelemela bato nyonso baa na bahérésie, biloko ya mabe, mpo epeke tosala mosala ya Nzambe. Mais naye kocomprendre ke lutte oyo, komba wana, ntango ekomaki ke Dodo akanga ya boye, j'ai compris une seule chose ntango nayaki na Bosolo, ke ce n'est plus le problème spirituel, c'est un problème maintenant ya baintérêt politique. Alors c'est là où maintenant nayaki awa epa na yo mpo nameke mpe kosala badroit de réponse mpo epermettre nga bato bacomprendre nga ata tard ke intérêt spirituel ezalaki su te, parce que l'église est apolitique. Ntango sikoyo ndeko asali parti politique, qui n'est pas mauvais, parce que amanifeste sikoyo ke non, il veut faire la politique. Mais na kati ya politique wana, balobi, moi là où je suis un peu choqué, c'est là où il dit que tout membre ACK, tout membre ya biso ya parti akomi membre ya parti. Or association nyonso ezalaka na liberté, il faut ezala po moto mosusu akozala na église ACK mais asupporta par exemple Ngobila, mosusu par exemple akabiliste, ata malgré ke ye azoboya, aza moto apepede, mais aza oyoka mateya ya pasteur na ye. Mais là moto ya Kabila, mais aza membre ya ACK. Aza membre ya ACK, okopekisa ye te, akoyebi mpe te. Akozala mpe rwandais, mais aza frère. Aza frère. Mais rwandais mpe akoya na église. Akoya na église. Donc sikoyo ntango oyo olobi tout membre directement akomi moto ya parti wana, ça c'est pas bon, parce que ekomi sikoyo eloko moko ya mabe te. C'est là l'expérience oyo même évêque asalaka na sport. Ntango akoti na sport, mbala moko bato tout il faut basoutenir. Oyo na kati église wana, bato ya Vita baza, bato Imana baza, bato ya Bilima baza, donc bato mpe ya Real baza, bato. Alors quand vous voulez engager eloko mpo na yo moko, c'est très bien, mais quand vous voulez engager l'association oyo église oyo etangamaki mpo na préparation, mpo na enlèvement, mpo tokende tokutana na tata na époux, donc na épouse na biso, tokende tokutana na époux, biso épouse tokutana na époux, objectif na biso eza mateya, eza préparation pour l'enlèvement. Le reste ezali ba intention na biso. Moto anga koma ministre, anga koma député, c'est pas un problème, c'est pas obligatoire. So asentir appel ya politique net, asentir yango sikoyo, d'accord. Mais soki otali très bien, il est parti condamner la politique, la politique, après ye moko akoti nango. C'est-à-dire quelque part, je sais pas vraiment, wana moko akoya awa otuna question wana: comment yo Tozoluka ye. Comment yo bandaki kokondamner politique, siko virement okomi na parti politique? Et puis parti politique maamona église, je suis pas contre asala parti politique, mais je suis contre que parti Il n'est pas le seul. À Godé Mpoy aza déjà Oui, na parti politique, parti politique. Et Jiba ya Mampia. Voilà, ekomi eloko moko boye, ekomi modèle. Toya nango na appel vrai, mais toya nango te na appel ke mpona bafinancement, babiloko ebele, parce que l'appel vrai, ba Daniel, bato wana basala, omona mpenza bazalaki mpenza na madifficulté oyo ezalaki epa na bango, bazalaki na Nzambe ya solo, baaffronte biloko wana, parce que le monde politique, c'est un monde compliqué, glissant par rapport à la parole. Donc moi je crois que je l'encourage, comme ye amoni aza convaincu ya kosala yango, mpo Godé Mpoy mpe aza nango. Donc nasolola mpe na Godé Mpoy il y a quelques jours, donc na ka nde oyebisanga philosophie ya paix, on a parlé mpona organisation moko tokosala na stade ya na président ya République. Donc nakoloba yango d'ici là, mais. Je suis pour et contre. Pour dans le sens que s'il sent l'appel de le faire, alors kokritikaka moninga te. Soki nano ozwi appel, eloko wana ti. On avait condamné Ejiba, on avait condamné Kiziamina. On avait condamné Kiziamina, mais aujourd'hui lui, il a embrassé ça. Donc moi, je crois que ere moko boye toteyama, dans le sens que soki moninga azosala eloko moko eke yo comprendre yango te, luka ozwa temps, obenga ye, oyoka ye, mpo un jour ça peut oya ozwa révélation wana. Je suis d'accord, asali parti, je peux pas le condamner, c'est un grand monsieur qui a Dieu, mais aoblige bandimi te. Atika eloko wana ezala ouvert na baobjectif oyo aza nango, bato baya kosadere libre, parce que sinon ekweyisa objectif ya nani. Bon, omoni nde yasenga nani, évêque Dodo aya kokota. Bon, Dodo ta mosu na baconviction politique te na bato mosusu église de réveil, omoni ke enge esala contradiction. Moi, je crois que j'encourage. Il est libre. Il est de libre. créer un parti politique. Voilà, il est libre. Mais il ne peut pas emballer toute l'église. Il peut pas emballer l'église. Ça, je peux pas accepter ça. Parce que l'église, c'est une autre chose. Là, nous sommes dans le spirituel. La politique, il n'y a pas de spirituel. C'est conquête de pouvoir. Tant que nous avons pouvoir, wana, Et tous les coups sont permis, hein. Tous les coups sont permis. Mais ce que l'église, bato wana baye kosambela, il faut apesa nzela na moto ape perdre aza na église na ye asambela. Tu penses qu'il aura des mêmes conséquences ndenge esalami na Renaissance? La suite sera la même, même fait Oui, mais lui, en tant que un acteur ako se placer, azwi poste, azwi asa, mais omoni ndenge asangageaki na sport, sport epesi ye lifuti te. Omoni, le même bato oyo bandimaka ye, aperdre mbongo na ye, aperdre bake, et puis aperdre mpe bandimi ebele. Est-ce que kosala parti ekodéstabiliser mpe église? Ekodéstabiliser église. Église ekozala baproblème? Oui, ekozwa baproblème, parce que okozala plus na tendance ya foule, tendance ya kuna, tendance ya kogagner badéputé ebele, donc plus. Nalobi déjà, asenge bamembre oyo bakoki kopostuler, baza libre bapostuler. Bango. Et la politique, c'est l'argent, la politique, c'est les conquêtes du pouvoir. Donc kosala conséquence na kati église, parce que Kankienza alobaki ke nakozonga so politique te, mpo apengwaki, mpo bacope mosusu ezalaka butu-butu, il faut tokweyisa moto wana. Sikoyo yo oza pasteur. Est-ce qu'il y a lieu lelo, ndenge actuellement, ndenge bacontexte oyo toza nango lelo, est-ce qu'il y a possibilité de faire deux choses à la fois, osala église, osala pe parti politique? Vous pensez que ça peut aller? Il faut ça, moi, conseil ouais, lecture. Moko ekoaffecte. Ekodomine moko. Oui, moko akodomine moko. Moyen otambola nango deux fois te, parce que tomona badaniel bazalaka na baéglise te, tomona bato ya Bible wana bazalaka na baéglise te. Ce sont des gens qui étaient dans des communautés. Joseph azalaki premier ministre, il n'avait aucune église, tu vois, il avait la responsabilité du peuple. Tomoni bato tu ya Bible bazalaki na baéglise te. Na Nouveau Testament, tomona te baoyo bateya bazali na baeglise koto mpe baosala politike te. Mais moko akoboma moninga. Conseil nga na opesa: ou tu es politicien ou tu es politique. Un politicien chrétien, oui, mais oza na bavaleur wana, mais politique akoboma yo bavaleur ebele, parce que na politique wana, il y a des contacts ya bascience occulte, il y a des contacts ya bafrère mosusu bazali wana, baza na biloko ya molimo. Na bacompromission. Bacompromission eza ebele. Alors na kati ya compromission wana, ntango yo ozoboya yango, moyen mpe oprogresse eza te. Il faut ndima biloko. Il faut ndima biloko mosusu, oui, parce que sikoyo tokokende vote, moto il faut akende boye, tokosala ndeni, ezosenga biloko mosusu, esenga bacompromis, il faut esala baalliance, il faut okonosala na alliance na moto oyo basalaka alliance te. À ce moment là, ça va te créer un problème de morale. Mais bakende, expérience eteya bango esika bakokende. Bon, moi en tout cas, nde politique ndenge eza, il y a moyen de soutenir la politique, de soutenir ceux qui font la politique. Mais entrer dans la politique, c'est une autre. Ça, c'est un terrain glissant. C'est un terrain très glissant. Ah. Très bien. Ça, c'est un conseil, mais je ne sais pas comment vous le prenez. Est-ce que non, vous êtes d'accord? À laisser. Bien sûr, hein, c'est population à libre peut à réagir, hein. Est-ce qu'un homme de Dieu peut-il combiner les deux à la fois? Être responsable d'un parti politique, mais en même temps être aussi pasteur de l'église. Parce que Godé Mpoyi, il a l'église, mais il a aussi un parti politique. Il est président de l'Assemblée. Il est aussi président de l'Assemblée. Regardez le temps. Est-ce que vous pensez. Le temps, on est à même Voilà. Est-ce inspiration, eza lisusu? Voilà. Na butu butu ba appel, ba réunion ya butu butu, faut gouverneur akweya. Ale butu butu makambo ezotambola butu butu koto oyo pe jeune église. Omona bapasteur adjoint nde bato nde omona bapasteur babotola. L'église ya bando yaka dimanche, tout ça. Président Godé Mpoyi na olela bandasi na ye. Bon. Ah non, badanse moko. Ozomonaka même badanse. Ah, nalela effort, badanse moko azala kwa. Kaka ndenge. Il fallait image yango ezala apprécié. Non, mais azwi bato ebele, azwi bato ebele nde ozwi bato. Mais toi, vraiment, tu as fait tomber le monde, hein. C'est vrai. Ah ouais, nayoki impact osali na États-Unis, nde bayambaki yo na communauté congolaise. Vraiment, Nzambe atomboli yo. Amen. Profite nango. Heureusement oza na bonzambe mpe ezosunga yo, donc profite nango. En tout cas, j'ai vu des journalistes, j'ai fait moi-même aussi une partie du journalisme, mais Dieu t'a béni. Amen. Beaucoup de gens savaient que tu finirais. Hein. Après, ma place où tu aussi là-bas. Mais c'est Dieu qui contrôle. C'est Dieu qui élève. Amen. Mais en tout cas, concevez audience aux anango. Audience ezali. Te eza makasi. Ah, so l'équipe nda. Oyoka mpenza mokili. Yo moko ntango bibi libanda, moto nyonso okutana nga nayebi yo, nalandaki yo bosolo. Nalandi yo. Donc c'est vraiment. Aloba no te ozalaki na mabwilu, ozalaki na équipe oza nango et puis na bato ozo travailler. Félicitations na ba équipe. Ba oyo baza, mais l'équipe doit être forte ndenge eza wana et puis ba sacrifice. J'ai vu comment tu as été sacrifié et tu as pris des risques. Parce que babiloko mosusu yo olobaka na TV mpenza risque, nga kuna kanisa ata mosusu osala 5 jours te, mais omonaka ozala. Très bien. Ah là là. Alors voilà, Gimputu alobi asepeli komona lisusu Gimputu, omoni révérend ye azali en direct. Alors ça se passe comme ça, mosala kaka. Bato ebele batiaka monoko kaka awa, bimaka na Braza, tuna so bayebi ye, bayebi ye te. Kende États-Unis, kende Londres, kende partout, kende na yei mbo epa bapygmées, totala mpo ngai nauta epa bapygmées, kende batala so. Bakoyebalo mpenza so ya la voyage, il faut éviter nga. Okoya bof. Parce que il faut omona bapreuve, omoni nde okei bapygmées, bakote bambandaka, namoni baplace ozokota la fort là. C'est ça le journalisme, faut investir. Eza biloko ya nyango ete. Na eza eloko kaka awa te, ozotourne te, faut kende mpenza na front. Ouais, c'est ce qui a fait votre force. Et ça esalaka bien. Alors vous allez répondre à cette question, faire la politique en même temps. Nalukaki video ya Gone mpo ndenge nasala bino honneur, botala kaka ndenge wana, mais na baguitariste wana donc non, et puis akomi makasi na sap, donc akomi masape na bacouleur. Okwayaka na sap agone mpo? Bon, nazolinga style na ye ya ndenge na ye. Tolobana mpe ya clair, papa, elamba yo oyebi te, okwayaka na sap ya Gone mpo? Il y a deux sortes elamba. Eya na elamba oyo babilamba neti bavestance, babilo mosusu nde bino kozala yango, bilo mosusu tosombaka. So oza moto ya sacrifice te, okosomba yango te. Po chemise ya Versace eza, en tout cas oyo euti ma collection, eza 2000, 2500. Bon, ochangeaka yango chaque dimanche. Bon, nayebi te, ya mpasi, bilamba mosusu ya solosolo ya mpasi. Bon, heureusement Turquie asungi biso, heureusement Chine asungi biso, mais je crois que dans la logique mpenza, bon, mais nalingaka style na ye, nayebi source nango te, mais en tout cas biloko nde abetaka, bavert vert banini do esala, ekomi osala ye. Bacouleur d'été. Couleur d'été. Esala bien, mwa mélange homogène. Mélange homogène. Esala mwa bien. Ouais, en tout cas nanga mo mpe namoluka dimanche, natalaka alati nini lelo. Voilà, Beledu Jésus, napesi ye mbote, tozelaka photo dimanche, moto abimisa yango Beledu du Jésus, du Jésus. Ah bon. Ye na expert, donc dimanche yo tambola na yo, lukaka page ya Facebook ya Dudu Jésus. Dudu Jésus. Okuta kaka atie photo, alobi bon dimanche, batie présentation. Botala, kanisaki omoni makambo ya bilamba oyo, biso to bacaméléon, tozanga valise ya bilamba, mais tochangeaka. Yo trop, namoni okomi vrai, okomi dans le vrai, namoni mpenza po marque mwa baaméricain mpe ezalaka cher, namoni okomi nango trop. Bon, tozaka bei. Marque wana quand même ozwi. La guerre de 100 ans. Bon, namomona mpenza omobeta mpenza Versace ya solo, po même bamusicien ebele na bato ebele bakɔtaka bao Turquie. Wana eza clair. Papa mwa mondele ya la Turquie, namo baturki wana baosauve bamusicien. Eloko euti obimaka, bazwi yango, balambeli yo, bapesi yo moyen moto aétudie yango kote wana ti. Mais yo mpenza nazomona mpenza na sentir yo, et puis magasin wana mbala otala okende fo naluka yango, parce que naza koluka yango, mais temps ezali te, mais ezalaka cher, américain wana. Kolata esengaka sacrifice. Sacrifice. Soki oyebi kobomba te, Wemba esi alobaki yango déjà. Donc Bei Kanto, la guerre de 100 ans, que son âme repose en paix, po elamba eza na makambo nango. Eza na makambo. Bato ebele baobomama na Turquie, bato ebele baobomama na Chine. Surtout Po elamba mpenza, chemise, ceinture na chaussure. Na chaussure. Na contrôle po. Obeti. Okomi makasi. Bon, tozobunda, c'est l'essentiel. L'essentiel. Tozobombaka nzoto. Nzoto. Mpo na lola tokolata roba pembe, makolo ngulu. Makolo ngulu. Nyonso eza kaka awa. Gloire à Nzambe. Très bien. Allez, on va prendre deuxième partie. Tolobela nanu makambo ya marche de l'opposition. Yo ozalaki te, nga bai na kotika yo te, ozalaki te, il faut quand même oloba quand même. On va prendre d'abord un élément, l'arrêté du gouverneur Ngobila sur la circulation des engins lourds dans les aires mises en cause par le service. Balobaki baremorque ekoki kotambola na moi te, remorque efo etambolaka na butu à partir ya 22 heures. Yango ebandi okota 5 heures, suka nango. Mais bato yango baza koyoka te. Okokuta remorque ezokɔta na 12 heures, remorque ezokɔta na 7 heures, remorque ekɔta 15 heures. Des fois balandani bango nyonso, baza 20 remorque place moko bakangi. Surtout bato bavanda Mont Ngafula bazosouffrir. Remorque ezokɔta na ville awa na 12 heures, remorque eye na eye koluka nini na ville? Na poids lourd on en parle, kende Limete, okokuta yango na yango. Botala, tozalaki sur terrain. Kinshasa Bopeto reste un simple slogan par les Kinois au regard de ce qui est vécu dans l'ensemble de la ville. Botaka de élément, tozonga. Tokota marche opposition. Ye azalaki te, azalaki na États-Unis. Sango bandeli su makambo ya marche. Oui, prophète azalaki te, awuti ozonga. Tozoluka prophète mpe apesa point de vue na ye. Omoni kozala lokola masala nga moko te azala kobela. Masala mpe exagéraka. Masala soki abeli, akosala une semaine chaque jour, soki goût eza, tomoni nde toperdre ba appétit. Mais azotenir kaka na biloko na ye. So balambi biloko, baservi ya ye, abombi na congélateur. Azobomba. Azobomba kaka. Parce que masa sikoyo abiki une semaine après, sikoyo abimisi biloko na ye, bachauffe babiloko na ye. Nyonso. Oyo eloko ya lundi, oyo eloko ata yo mokoli yango ndenge nini, moyen eza te. Allez, en image, on se retrouve après. Il est 16h passé de 25 minutes lorsque l'équipe de Bossolo Télévision débarque au triangle de la cité Mama Mobutu dans la commune de Mont Ngafula. Objectif: s'assurer du respect des heures de circulation des engins poids lourds sur la nationale numéro 1 avant leur entrée dans la capitale congolaise en provenance de la province du Congo central. Interrogé sur le respect de l'arrêté du gouverneur à l'époque, limitant les gros engins et poids lourds pendant les heures prévues, les quelques chauffeurs n'ont pas caché de jeter la faute sur certains agents de l'ordre commis à la circulation routière, mais également une mauvaise gestion des parkings. Embouteillage eza biso te. Souvent il faut basala effort ya kotia baroulage, bazala na rigueur na bachauffeur oyo basalaka bafausse manœuvre. C'est vrai, bango bato bazocréer embouteillage. Et puis bachauffeur taximen bayebi kostationne bacamion te na katikati ya nzela, azobombe na ye roulage mpe aza ne pembeni. Nzela oyo eza nzela poids lourd, bakosala ya Njili ebimi poids lourd jusqu'à Tampa, basali ya Kazangulu ebimi poids lourd jusqu'à Kazangulu, na oyo nzela embouteillage esili. Même son de cloche du côté de la population riveraine de la cité Maman Mobutu qui a non seulement accusé l'État d'être passif, mais plutôt et surtout d'avoir failli à ses missions au Congo en général et à Kinshasa en particulier. Omoni ndenge embouteillage esali boye, transport emati, baremorque ekobima 6 heures, ebimi plein veti na nzela neta neti sikoyo, kaka neti sikoyo moko. Tala yo moko, atala sikoyo, ezokɔta ezobima lokola suivi ezala te. Yango moni basaka oyo motima bango elingi, mpo bayebi ke mutu na nzela kotisele bango likambo aza te. Oyo soki alekani, akutana roulage, afini mwa 2000, roulage atiki, aleka. Sikoyo tala biso nde bapepe tozosouffrir. So baquartier ya biso ezalaki lavé nyonso oyo tozomona azala te. Leta badéfiaka ye te. Même Jésus Christ, bato boma eza leta, badéfiaka leta te. Mais bango baleta, bango bakambi, badirigeant ya biso nde baosala alingi mosusu na contraire nango. Rappelons qu'à l'époque du gouvernement Kimbuta, un arrêté avait été signé depuis 2014 et modifié en 2021 avec le gouvernement Ngobila, interdisant aux conducteurs de poids lourds la circulation avant 21h et l'interdiction d'abandon de certains véhicules sur la chaussée pendant une longue durée. À ces jours, ni les aires de circulation, ni l'évacuation des véhicules dans la chaussée, rien n'est respecté. Ce qui continue à produire des embouteillages dans la ville-province de Kinshasa. La gestion de la propreté dans la ville-province de Kinshasa pose un sérieux problème. Cette ville métropolitaine continue à présenter Un visage désolant en ce qui concerne l'assainissement. Dans plusieurs coins du centre-ville, de l'avenue du Livre au croisement des avenues Tombalbaye, Kassavou, en passant par l'hôtel de ville, on remarque des montagnes des immondices, des sacs jetés ça et là, contenant des déchets, mais aussi des eaux transformées. Suite à ces images décevantes, quelques personnes trouvées sur place sont choquées de voir de telles saletés. Place ezalaki nango propre, bato ya ONG bandaki kokombola. Ntango bakombola, ekomi ke 3 mois, 4 mois bazofuta bango te, yango bakomaki kotika saleté. Bon, motu nyonso mpe ntango akoya, amona kaka abwaki na ye wana, yango place ekomi saleté makasi. Espace oyo ezalaki bien, lopango ezalaki awa, ezalaki habitué na bato misusu. Ntango bateki yango, bango bakei. Brusquement tokomomona bato ya bato oyo banda osala ONG, banda oyo osala mosala ya komba awa, bazalaki ebele, banda otya propriété ezali makasi. Après un temps, bayebisa biso bafutaka bango lisusu te, balembi na bango, bakei. Soki bakei, loka banda otya site na bango, otya matiti awa, bango batika ndambo awa, bango bakenda. Donc ekomi sikoyo poubelle ya bato nyonso. Donc bato nyonso so bazwi basaleté na bango na butu, bazoya, bazobwaka. Maintenant nde omoni ekomi plein boye, c'est parce que contrôle eza te. À deux pas du bureau du gouverneur de la ville de Kinshasa, les décors des immondices est largement bien planté. Étant que gouverneur de la ville, 0 mètre na ye awa, bato nde bayebisaka ye mbe ye moko na 0 mètre bureau na ye alekaka mpo tala soki entourage ya bureau na eza propre ube eza mabe. Mais eza vraiment mpasi, alandela babiloko oyo solo moko ebimaka awa. 0 mètre na hôtel de ville, olongo mpe eza kaka te ya liboso. Kuna eza mai en face ya station ya Engen wana, mai eza wana, Transco ekangama na place wana. Et puis bafulu yango eza place eza donc devant hôtel de ville. Hôtel de ville yango oyo, devant hôtel de ville, mais eza danger. Tokoloba nanu neti mai oyo, place oyo basali yango combien de fois? Place oyo, talaka place yango, mais bango balekana kaka chaque jour, bamona yango. La ronde faite par l'équipe de la rédaction de Bossolo Télévision démontre que beaucoup reste encore à faire pour l'effectivité réelle de l'opération Kin Bopeto, qui du reste constitue un échec lamentable, comme estime une opinion kinoise. Allez, merci beaucoup, précieux Mouyoko. On va prendre la dernière partie avant de terminer. Abaki lelo tozala biso milai te, eza relax. Auti kozonga, il est un peu fatigué. Oza pe na décalage, hein? Oui, ya makasi, na décalage, na omolamukaka 7 heures, kolia ba 9 heures, nga aza kolamuka ba 12 heures. Yo mo ozomonaka epongi ezosila avant. Ezosila avant, pongi okatanga ba 6 heures. Décalage, décalage. Yo olonga yango déjà ebele ebele. Komesalaka moke moke. Allez, on va prendre marche de l'opposition. Ntango ozalaki te, baopposant awa basali quand même bamarche na bango babandi. D'abord un Katumbi aye kovanda na Kinshasa. Pour le moment aza libre, congolais nyonso akovanda place oyo alingi, moto akopekisa congolais te, c'est un droit. Si Moïse Katumbi estime qu'avanda na Kinshasa, ndenge akovanda na Mbujimai, akovanda na Katanga, akovanda na Congo Central, partout Katumbi alingi, akosala. Mais finalement baza na bango na kati ya capitale. Ça faisait longtemps depuis que Katumbi abandaki koya mpenza Kinshasa te, mais cette fois-ci namoni quand même aumeli, peut-être pour une durée kozala molai, on ne sait pas. Basali premier test na bango, ezalaki marche de l'opposition. D'abord marche wana ezalaki pour les 13. Gentini, pour des raisons sécuritaires, amoni ke basala les 13 te. Gentini apusi yango mpona les 18. Finalement bango bandimi pour les 20. Marche esalama, bakoti baréunion. Na kati ya réunion, Gentini a proposé bango itinéraire mosusu par rapport ya oyo bango balobaki. Itinéraire na bango, bango balingaki bamarche kouta Sakombi ma campagne ti na Palais du Peuple, mais mosusu mpe efale bauta Kianza. Donc en fait babanda Super Lemba, bakobima na échangeur à Limete, après échangeur nde bakokwea bango nyonso na Sendwe et puis baya na Palais du Peuple. C'était ça en fait. Alors finalement marche wana balobi esalama, tomoni marche biso nyonso. Le jour ya marche, les choses n'ont pas marché. Opposition batenir compte, bakende kaka nzela ya Kianza, alors que marche mosusu ezalaki autorisé, marche ya jeunesse ya Union sacrée. Makambo esalami ndenge esalamaki, bato bazoki, police azwi mabanga, les choses n'ont pas marché. Suivons d'abord cette marche pour quand même na mwa idée. Et puis on se retrouve après. À tout à l'heure. Heure locale que la tension a commencé à s'observer. D'abord du côté Kianza avec les manifestants qui ont brûlé le pneu sur la chaussée. Suite à cette montée de la colère de la population, la police nationale congolaise a usé des gaz lacrymogènes et même des balais réels pour disperser la foule qui voulait se diriger vers les cortèges des quatre leaders de l'opposition, dont Martin Fayulu, Matata Ponyo, Moïse Katumbi et Delly Sesanga. Après plusieurs échanges avec la police nationale congolaise ainsi que ses quatre leaders, au niveau de Kianza, le manifestant qui n'avait pas accepté l'itinéraire donné par le gouverneur de la ville ont souhaité prendre sa tangente vers l'avenue de l'université via Rond-Point Ngaba, comme vous pouvez le voir sur ces images. Dans la foulée, quelques dérapages policiers ont été visibles, dont les arrestations, notamment du député provincial Mike Mukebayi, mais également quelques coups de gaz lacrymogène. L'opposant Moïse Katumbi, qui s'est dit choqué de voir le même acte décrié à l'époque de Joseph Kabila, interpelle le président Tshisekedi, censé protéger les acquis de la démocratie. C'est triste, vous voyez, ils sont en train de tirer avec de gaz lacrymogène. Au début, c'était avec des balles réelles. Et tout ça, c'est M. Tshisekedi, c'est très triste. Nous étions avec lui à l'opposition. Et si on ne doit même pas respecter la population congolaise qui veut marcher parce qu'il y a la vie chère, il n'y a rien qui marche dans le pays, il y a la corruption, c'est triste. Je me pose la question, je crois qu'il doit revoir ce qu'on se disait dans le temps, que on doit sauver ce peuple congolais et non pas faire mal au peuple congolais. C'est très triste. Si ça venait de quelqu'un d'autre, je serais d'accord, pas Félix. Même son décloche du côté du président du LGD, Matata Ponyo, qui n'est pas allé sur les dos de la cuillère pour condamner le pouvoir de Tshisekedi. C'est un régime dictatorial, comme vous le voyez. Même à l'époque du président Kabila, on n'a jamais vu ça. Les gens ont marché, là on ne sait même plus marcher, alors que c'est une marche pacifique pour protester contre un processus électoral chaotique, contre la vie chère. Les autres militants de l'opposition sont restés dans cette logique où les pratiques anciennes suivent le pouvoir de Félix Tshisekedi. Marche eza pacifique, eza droit ya Congolais nyonso, mais monsieur le gouverneur, eloko asali ezalaka te. Biso toye ko marcher, tomoni vie ekomi chère, insécurité, processus électoral, eloko moko ezo marcher te, yango tokimi na balabala po to manifester mécontentement na biso. Mais tomoni babeti biso ba lacrymogène, bazokisi biso, tala etali nde tokomi neti bamiyibi. Rappelons que cette marche de l'opposition avait pour but de dire non à la vie chère au Congo et solliciter l'organisation des élections transparentes et crédibles en Allez, RD. Denis Lessi, olandi opposition. Ouais. Marche na bango, yo ozalaki te, napesi information ndenge nalobaki ya évêque, ndenge mpe nalobi oyo. Comment ozo trouver opposition lelo? Opposition bazosangana 4 personnes, oyo bazomona ke bazalaki na sitting, batie chaque jeudi babanda ozala na boulevard awa liboso ya CENI mpona kosenga révision ya fichier électoral, batambolaki mpona makambo ya vie eza trop cher, oyoki Matata, oyoki Katumbi, et finalement la police mpe asalaki mosala. Yo oanalyse situation ya ndenge? Bon, tout peuple congolais aza na droit ya koréclamer eloko. Ate eza vrai, ate eza faux. Basali réclamation ya bavie chère, babiloko wana na okota te, biloko ebele par rapport à ça. Eza droit na bango. Mais problème na ngai ezali, est-ce que opposition wana eza na avenir? Parce que j'ai constaté des choses. Un, omoni opposition kala ezalaki oyo ya Fayulu wana, ezali bamuzito. Ye na Muzito baki ensemble. Muzito, c'est Palu. Palu bakasima Muzito, quel que soit abima. Mais Palu asala nouvel élan. Asala malgré asala nouvel élan, mais Muzito ayi parmi bato depuis vieux azali na bomoi. Nga nazali na kati ya circuit wana, nayebi comment Muzito a soutenu le vieux na kati ya bapasi ntango azalaki inspecteur. À ce moment-là, biloko ya makasi esalemaka na Palu, il a mis sa main sur le Palu et il a beaucoup de gens balingaka ye, ye na Mayobo. Esali ke ntango baye kokamwana na ye na Fayulu, Fayulu aza doute na Bandundu. Tomoni ke aza na place te, mwa ndako te, eloko moko te. Il a rien fait de côté na biso, malgré bakodébrouiller bamosusu wana, mwa ndako eza. Même nga Denis Lessi wana, na ndako na Bandundu, naza na mwa télévision kuna, naza na mwa investissement ya mike mike selon moyen na ngai. Mais tu trouves que Fayulu, il n'a pas trop investi dans le pays. Il a eu la chance na première législature wana nde bato mouvement moko esalemaki ensemble mpo bakosoutenir ye ndenge akendaki wana. Donc il y a trop de divisions, bazo kokosa même Moïse, parce que soki otali très bien, baza na camp Matata na ye na Fayulu baza ensemble, Moïse na Delly Sesanga baza ensemble. Mais okuta ke Fayulu alinga Frank Diongo te de l'autre côté, oyo azala confiance na te de l'autre côté. Frank Diongo azala motu mpe asoutenaka président Moïse. Mais siko l'avenir sera quoi? Po il faut, mpo baréussir Félix, il faut bazala na motu moko candidat unique commun. Or bato wana bango nyonso baza na baambition. Omoni, bafayulu aza na calcul, ayebi ke so tosangani, Moïse un jour lokola babiloko ya banationalité bakoya kocréer un jour un problème, nga na koprofite na mouvement wana na kotikela candidat unique oyo nakoki kondimake bandimake nga nasala, parce que ana calcul ke Moïse, entre guillemets, bakocréer baproblème ya nationalité ou tout ça. Au cas où eleki te, asali plan B na ye. Si la candidature ya Moïse, ya Moïse posait problème, posait problème, Fayulu peut en Fayulu peut en profiter pour bato bayeba ke il faut mutu moko azala. Alors ce calcul là, il a ça dans sa tête. Wana Fayulu. Fayulu. Moïse mpe ayebi ke naza leader. En tant que leader, bato nyonso to travailler mpo na candidat moko. Soki candidature ne eleki, bato wana nyonso baconverger vers ye. Mais avant, alors, mais préliminaire. Préliminaire, na bapréliminaire wana, Moïse a besoin par exemple de Frank Diongo, mpo ntango baza wana, ntango vote ekosalema, ya kozwa ata mosusu 3 points sur 2, akende. Alors mais sikoyo omoni bacalcul wana nyonso, risque eza tomona Genève. Risque ezali ke parce que Fayulu ayebi ke na minute oyo baisse financière, le président Moïse, il a l'argent, il a des moyens, tout ça. Bon, Matata, moi, moyen ezali, mais ezali ndenge ezali te. Bon, la minute où c'est lui, l'homme fort, c'est Moïse Katumbi. Alors, en termes d'argent. Il a un peu d'argent. L'autre, là, ils n'ont plus vraiment. Fayulu a peut-être la popularité. La popularité, mais n'a pas assez d'argent. Mais popularité, on peut quitter par rapport à la séparation na Muzito. Et puis, le discours a changé par rapport à ba données mosusu esalemi. Donc, ça, c'est un. Deuxième élément, il y a problématique, il y a bandeko na biso opposition. La population est fatiguée. Il est fatigué des morts. Il est fatigué des blessures. Il est fatigué des choses là. C'est dû à quoi? Dû, par exemple, parce que et là, on a apprendre. Service secret na gouvernement na bato mususu, hormis ce que, ils peuvent, que les gens peuvent dire que bazo banga. L'autorité connaît que place oye danger moko ezalaka place wana, mais na place wana bakoyebisa motu te, bakoloba mpe te, mpo bakosuscite eloko moko boye ke bazolanda enquête moko na place oyo sur certains éléments. Toza mpe na batrouble oyo eza na bamaluku awa, batrouble eza na Bandundu wana. Mobondo. Mobondo. Maintenant, pendant une marche boye pa bato wana baintervenir na kati, décadence moko esalemi wana, désordre ekoti, bamort ekoti, bakolatisa yango na opposition. Namoni Denis Kadima alobi élection eza. Même le président l'a insisté. L'élection est là. Lokola élection ezali, même Félix aboyaka na début machine à voter, mais na sukasuka aye kocomprendre que impact ezali nécessaire. Ye wana aza président, que les gens disent ce qu'ils peuvent dire. C'est vrai, il peut y avoir des réclamations oyo ezali na niveau ya opposition, mais moi, je veux une opposition oyo ezali nete na bapoto partout. Vous parlez, vous discutez sur vous ces proposez aussi. Vous proposez aussi au même moment. Ce sont des bons éléments oyo baza na opposition. Mais le problème maintenant, bato ya opposition wana bayebani na Félix, bawuti tata moko. Omoni tu bafayulu, bato wana nyonso bawuti epai ya papa. Donc bakobangisa Félix na même formule te. Te, baza Wana ya baformule bango nyonso babanda kosalela. Baza tata moko, Etienne mama moko. Tshisekedi. C'est-à-dire bastratégie, même Diongo, il cite toujours, même de Fayulu, il cite toujours. Même Olenga Nkoy. Même bango tout, Tshisekedi, c'est le père oyo azalaki Valentin Mubake. Créateur ya babiloko wana. Donc Félix aza na ayebi plan nyonso, ayebi oyo ya provocation, oyo eza eloko boye na je sais pas. Yango omoni bato bakokufa su te, parce que acomprena système oyo ya bango moko. Matata alobi era Kabila ezalaki boye te. Te, Matata kutu te. Moïse ata koloba ata ndambo na, en tout cas Matata, Fayulu, Matata mpenza na kamwe, Matata atamboli donc. Moto aza na courage. Oyebikela leli, nayokisaka Matata atamboli mpe namoni wana na image otienga Matata en blanc, donc nasepeli. Aye na donc chemise ya pembe, l'opposition ketch est ya pembe. Nécessaire na mboka, l'opposition est très utile na mboka, mais. Il y a des éléments oyo tosengi na l'heure oyo. D'abord, un, guerre ya na mboka, batrouble eza na Bandundu, guerre eza na Kivu. Il faut bato nyonso toconverge nanu, totia ennemi na ndako. Ezalaka papa, soki okuti yo ozalaka, so oye okuti ngai na mama Tina, par exemple, tooswama, osala nini? Ozongisi biso nanu te. Après, les individualités ekoti. Na minute oyo, territoire congolais eza occupé, Bandundu trouble eza, bamboka ebele, biloko ebele eza na cc. Intérêt na biso, ezala bato opposition na bato ya pouvoir, ezali ke kimia eza na mboka, parce que s'il n'y a pas de paix, même biso baeglise tokofonctionne te, chaîne ekofonctionne te, eloko moko efonctionne te. Donc nazosenga opposition oyo ya biso oyo bakóma responsable par rapport na bato oyo baza na pouvoir, bapropose biloko, basolola, bapropose. Nayebisaka yo mokolo moko wana, nayebi na proposa bato bakende basolola, mais il y a une opposition qui veut le glissement, il y a une opposition qui veut les élections. C'est dans deux oppositions différentes. Oyo mosusu baprêt mpo bakende élection, mais il y a une opposition qui veut le glissement mpo bazwa baposte. Alors nous aussi, on est fatigué, on veut vraiment les élections esalema. Alors bamarche oyo ebele ebele ya barevendication, oui, le droit de revendication, vous en avez, mais respectez aussi les itinéraires. Les itinéraires, pourquoi les itinéraires? Même si les gens, moi, les gens peuvent parler de Ngobila, de tout ça, mais l'itinéraire est nécessaire par rapport au tableau sécuritaire oyo bango baza nango. Et puis, na moment oyo, le pays n'a plus besoin de beaucoup de paix. Parce que na prévenaki bango na prophétie, na bisa président kapo, bato yango bandimaka te que avant l'élection, il y aura des perturbations, après l'élection, il y aura des perturbations. Mais le président passera. Il aura un second mandat. Il aura un second mandat. Donc, ce qui est vrai. Donc, Fayoulou ne passera pas, Katumbi ne passera pas. Nalobi, nani, Félix Tshisekedi, il a un deuxième mandat. J'ai vu ça depuis 2 ans. Naloba yango. Mais, sauf imprévu. Imprévu, c'est Dieu. Mais en tout cas, Dieu peut modifier biloko ezalaka pas pamba boye te. Mais ce qui est vrai, nana FC Lomo lelo, nayebi ke na osala scandale. Naloba. Lobako. Dieu m'a révélé après Félix, babiloko nyonso, bamandat, tout biloko to alinga asala esili, Dieu m'a révélé une personne. Mais na otanga komo lelo te, na émission ekoya oyo ngai na tokosala. Dieu m'a suscité à l'oreille une personne qui suscitera au président Félix. Qui va succéder après. Oui, à président. Mais pour le moment, prophétiquement, nakozala na sentiment te, ata nakolia lelo ata emilio yango wapi. Mais en tout cas, deuxième mandat ya Félix est confirmé spirituellement. Donc, candidat, donc, candidat, tout ce que les gens peuvent faire, peut donner, bazwa moi, bazwa député, bazwa babiloko ebele, bazwa baposte. Mais, en tout cas, du point de vue présidentiel, c'est Félix qui passe. Ça, c'est un. Deux, le peuple est fatigué de marche. Le gouvernement doit être prudent, souple dans ce sens que, Babilo, oyebi soki ezalaka mpenza nga nanatika mpenza ke bosala kota mpe bandu kota boye, kota boye, bokota boye, mpo bato bazwa argument te ke nani. Bota démocratie kaka. Kota omona mpe calme mpe eloko moya te. Mais lokola sécurité, du point de vue biloko, il faut contrainte moko ezala mpo epermettre ere oyo na batrouble ezala te. Donc boranger nano na parti opposition, parce que même président Moïse, fait attention, badépenser yo mbongo ebele te, parce que beaucoup de gens oyo ebele baye baza pembeni na yo mpona mbongo, mais oyebi très bien na kati ya motema na yo ke bato oyo, jamais Fayulu akondima moto lokola Frank Diongo aza pembeni na yo, akondima te. Et puis tout ça ezocréer batension, mpo ntango tokokóma mpenza na candidature mpenza ebandi pa mpo moto adésiste, mpo batia candidat unique, moto ya moto ana calcul grande na yebi si wana Fayulu na motu na ye azocalcule déjà ke Moïse akozwa baobstacle na nzela. Koma yo oza na moninga oyeba ke ya kozwa obstacle ndenge. Donc beaucoup de réflexion entre bango na bango mpo epermettre bakokoka arriver ya kozwa candidat unique te. So bazwi ye, d'accord, tant mieux. Mais à ce que je sache prophétiquement, napesa mpe baprophétie na mboka oyo, en tout cas ekokisama, le président passera. Des petites perturbations seront là quand nde bazosala, ils seront là. Mais en tout cas, peuple congolais, na oyebi so na nde na analyse, na sambeli, afatigué. Très bien. Fatigué dans le sens qu'ils n'ont plus besoin de beaucoup de bruit. On part directement aux élections. Très. Très bien. Bien que tous ces gens-là, vous êtes des bons éléments, mais en tout cas, supporter que makambo nayebisi bino ezala bongo. Allez. Nako répéter bato mosusu baleki avant yo te, mais ce qui est vrai que vraiment, le peuple congolais en a marre. Il n'a plus besoin de marche, il n'a plus besoin de beaucoup de tueries, surtout na kati ya marche, bato aya. Bon, la police intervient quand? La police intervient tango oyo bamoni ki itinéraire A oyo epesami na bakonzi ke bato opposition baboyi yango. C'est à ce moment-là que police a empêcher marche. Mais il faut ça quand même. Il faut ça professionnel. Oui. Pas trop de brutalité. Trop de brutalité parce que ce que le président a dit. Le président alobi na Chine. Awa a encourageaki bandeko na biso ya police ke vraiment net colonel wana ke colonel Lumbi. Lumbi o empêchaki ngai na élection, mais namoni ozaka na la police. C'est-à-dire il est républicain, c'est quelqu'un qui faisait le travail pour le drapeau. Il ne faisait pas ce travail-là pour lui-même. Félix amoni leur ça dans le drapeau. Mais trois quarts ya bandeko ebele bakota police, bakota yango na ndenge normal te. Yango proposition tozoyebisa président, bato wana bazobetaka masasi pamba pamba, kobetaka bato banzete na mitu, kotiaka bana nani, bato wana faut balongola bango, bakende olie batinda bango na service national ndenge oyo batindi bakuluna bazokende. Oui, bakende Kanyama Kasese, qui travaille qu'on leur paye. Maintenant, il faut président soit politique ya kobongisa salaire ya police. So policier akoma ozwa 500 $, tous les étudiants oyo bazosisa Même 300. Même 300, non, 500 tabi, même 300. Bato bakomi komona mpenza ke 300 mpenza, teni mpe ekomi correct, tout, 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 tout. Omona baétudiant, bana oyo baosisa classe, bazoya mpo bakoma baofficier, bakokɔta na police, bakosala. Alors baoyo ya kala wana oyo barekrutaki na basoda oyo tozwaki na tsangatsanga na période oyo transitoire oyo elekaki entre Mobutu eti tokóma lelo, bato wana nyonso barecrutement ezalaki na kati ya police na bainfiltration na banani. Na service agricole. Na service agricole, barecruter une nouvelle police progressivement na baétudiant, na bato batangi, baza na mwa éducation ya bien, bakoti na kati wana. C'est vrai, bato bakritika ye mwa parler ya président, mais président ase contredire te, ase contredire te, parce que à comprendre que malgré il y a des gens qui servent les drapeaux, mais il y a aussi bato oyo bamotu te makolo te oyo barecrutaki bango, bamouton noir wana bazodéranger, baozwa motu na coin boye, badépouille yo, basali yo na, c'est normal. Alors il faut maintenant président de la République andima sikoyo bainvestir sur la police actuelle qui sera remplie de jeunes étudiants, bato oyo baza quand même na mwa niveau moko boye, akoti, azwi formation, formation esili, akomi na la police. Comme ça bao mosusu wana baolongola bango, bazokendaka na service agricole, na service national. Moi, je crois que c'est ce que ça, moi, ce sont des propositions claires, hein, pour essayer de voir un peu la réforme. Parce que bato ebele bao président s'est contredit. Non, il ne s'est pas contredit. Il s'est complété. Il s'est complété dans ce sens que awa il avait encouragé la police, mais il y a des gens qui ont été arrêtés parce qu'ils ont fait des bavures. Même ata opposition a dévié direction na ye. Mais répression, répression sanglante te, ozalaka biloko mo bon. En tout cas, malembe, langage, discours policier ya poto na policier aka ye moko te. Yo kende États-Unis, aka moko na motuka, ata mosu ye moko, mais akotia ordre na place wana, akotia ordre parce que il est formé pour ça. Azosolola ntango policier ya biso telema. Le peuple aussi doit éduquer, même bato basala bamarche. C'est vrai, il y a un peu de dérapage, mais baza bapoliticien mpe, faut bayeba koéduquer bato baosala marche. Voilà, marche pacifique. On peut pas provoquer l'ordre public, on peut pas provoquer les policiers en tenue, on peut pas, parce que net États-Unis so oyo garçon mo akufaka wana, aye ntango azoya, alobi telema, policier américain so abi telema, telema, tia maboko boye, tia maboko boye, garçon wana abimi. Baaméricain bayekolisa policier na bango te ke ndenge yo oza wana, soki kaka moto abouge, bazwi, atie liboko boye, soki obebisi yango, abendi, atire, mpo bayekolisa ye te abeta likolo. Bayebisaki eke soki omoni danger, tire, moto wana akufa, neutraliser le. Donc ce qui veut dire que na police oyo tokozala forme na bato oyo bazomarche, il faut bazala na éducation mo ke marche eza pacifique. Nous voulons faire passer un message. Secteur Gombe eza sensible na heure oyo, parce que même Kimbuta apesa 2 ans. Kimbuta abeta 2 ans na ère ya papa Etienne Tshisekedi ke marche ya te. Mais to féliciter quand même baoyo baza lelo, baotika quand même ouverture ya koprendre acte. Bapolicier wana yango, président alobaki ke non, baoyo baoservir drapeau net, colonel wana, il a encouragé, mais n'a pas encouragé la police qui est partie brutaliser l'opposition qui Pas était contradiction, pas mais contradiction, mais c'est complété. Eza complémentaire parce que oyo nga nalobi eza par rapport à Allez, ça. on va peut-être terminer les propos séparatistes. Daniel Safou, mais de l'autre côté aussi, beaucoup de gens vont taxer que SG Kabouya, secrétaire général de l'UDPS, qui se justifie aussi que lui n'a pas fait appel à haine tribale, mais plutôt il voulait montrer qu'un camp, il y a Toubazo s'est prononcé sur cette question, Moukeba est en prison, Safou, azomona na te porté disparu, mais aucune déclaration, aucune condamnation na part ya ba leader opposition, que ce soit Matata, Katumbi, Fayulu, mutu moko azo se prononcer te sur cette question. Alors on va d'abord suivre un élément tant que tozozonga, on va terminer. Yo en tant que mosali na Nzambe, faut appeler tout le monde autour ya ba valeur. Le Congo doit rester uni, indivisible. Mais bato baza koloba makambo mwa ebele, oyokaki ba discours séparatiste devant les scientifiques réunis dans la salle de banquet du Palais du Peuple, Niemni Mfulu Thomas, Julien Esther a procédé ce samedi 27 mai au vernissage de son ouvrage sur les parcours de vie et combat contre l'infertilité des couples. On va suivre cet élément, on se retrouve après pour terminer avec des propos séparatistes. Quelle sera la position du prophète Denis Lessie? À tout à l'heure. Âgé de 80 ans, Nieni Foulou Thomas Julien Esther, licencié en sciences historiques, n'a pas voulu faire échapper l'histoire du professeur Dr Nyanga Kidiamene Yvonne via son ouvrage qui reste la prolongation de la réflexion de Nyanga Yvonne sur le parcours de vie et combat entre l'infertilité des couples dont la présentation a été faite ce samedi 29 mai. Devant les cadres scientifiques, l'auteur s'est intéressé de questionner le parcours du docteur Yanga Kidiamene Yvonne, l'un des gynécologues obstétriciens de référence en RDC, qui par ses mécanismes et conseils a pu sortir plusieurs couples du seuil de la honte et de la stigmatisation en démontrant qu'ils ne sont pas du tout stériles et peuvent bel et bien enfanter. Pourquoi j'ai écrit ce livre? Je dois d'abord préciser que cet ouvrage que nous célébrons aujourd'hui est le prolongement de mon mémoire de licence en histoire. Dr Yanga, une figure connue dans les facultés de médecine de la RDC, s'est affirmé en tant que parmi les premiers formateurs médecins, généralistes et spécialistes en gynécologie et obstétrique, mais il est ignoré du grand public. Et pourtant, les prouesses réalisées dans sa lutte contre l'infertilité des couples ont fait du docteur Yanga une personnalité dont la renommée a dépassé nos limites culturelles et nos frontières des nations. Reconnaissant le mérite et effort de l'auteur, son œuvre littéraire a été entérinée et s'ajoute parmi tant d'autres. Merci à l'auteur, Mamane Foulou Thomas Julien Esther, qui a essayé et a réussi, heureusement, à démontrer que le docteur Yang n'est pas seulement un modèle de vie, mais surtout un don de Dieu à la province du Congo central, à la République démocratique du Congo et à l'Afrique tout entière. Longue vie. Cependant, l'ouvrage présenté devant le public permet de connaître les étapes et jalons de la vie du professeur Yanga Kidiamen Yvon au service de la nation. Allez, nous sommes arrivés à la fin. Ndeko Denis Lessie, propos séparatiste. Non, c'est pas bon. Daniel Safou sur un Non, plateau c'est de pas télé bon. à Longoli et C'est pas Lamba. bon, c'est pas bon. Fongoli Bouton. Non, c'est pas bon parce que mboka oyo eza mboka mutu nyonso. Il y a des baluba oyo baza content lelo ndeko na bango mpe azwi poste, c'est normal. Parce que même Jésus ayaki na 12 apôtres, 10 bazali bagaliléens, c'est-à-dire bandeko na ye. Donc église à Jérusalem, moto azwaki yango ezali Jacques, aza ndeko ya Jésus. Donc il faut pas to exagérer makambo mosusu, c'est normal. Ntango président Kabila azalaki awa, Baswahili mpe bazalaki ya la na baza kosepela. Eza ka fierté moko boye ezalaka epai ya bato na ndenge ke ndeko na biso aza ndenge Bienvenu Langa aza vice président na CENI, nga mpe nasepelaka, mais elobi te ke aza mpo na ngai, aza mpo na Kongo mobima. Mais na fier ndeko na ngai aza na CENI. So totie pouvoir ya président Félix. IGF wana basakata bino. IGF wana aza Musakata. Place wana ezalaki Moluba moto azalaki wana, mais président quand même a remplacé par Musakata. Ozoyoka mpe mwa bien. Nazoka bien, alingi ete aza ndeko na ngai, nazoka bien. Et puis so na problème lelo nde aza na voyage, abakiselanga mbongo ya bien. Donc nake na fier na ye, mais ce ne veut pas dire que poste wana eza ya Basakata, non. C'est-à-dire président Félix aza su Moluba te parce qu'il est président de toutes les tribus du Congo. Mais toko empêcher bandeko ne mpe babénéficie nango te. C'est comme ça, bazala mpe na esengo te. Mpe soki azwi mwa possibilité mpe kopesa ndeko mosala, so aza compétent. Eloko tobuyaka, l'incompétence. Soki favoritisme. Oui, le favoritisme. Mais so moto acompétent, amérite. Bato batanga kala, tokenda bacampus, ezalaka Baluba na bato ya Bandundu ebele. Donc batanga badroit, bamagistrature avant même Félix akoma président, bazali deya baprocureur banda kala. Bato ya kala ya magistrature eza Baluba. Baza na badomaine ya baprofesseur banini, batanga mpe balingaka classe. Donc lelo esali ke ntango ye akomi président, il y a une partie des gens qui exagèrent. Toboyi te, aosepela na mwa exagération na ye sans nuire, mais il y a des gens aussi oyo bazo réfléchir que non, c'est notre frère, mais c'est notre temps de bénéficier, de mettre en pratique baintelligence oyo biso talent. Mais président alongolaki moto ya Cour constitutionnelle wana ti, mais azalaki Moluba ti, Kalume. Bato ebele oyo balongwe na baprésidence wana bazalaki Baluba, baproche na ye. Il a fait président assemblée, corps assemblée eza moto ya Bandundu. Président gouverneur ya ville ya Kinshasa, moto ya Bandundu. Adjoint nde azali moto ya UDPS. Tozwi par exemple Bahati, Bahati aza moto ya Kivu. Donc premier ministre aza Katangais. Moi, je vois l'équilibre est là. Donc et puis namonaka te so nake na présidence, bayambanga na président yambanga. Donc chaque fois yambanga, atala te ke moto aza Moluba to ya Moluba te, non. Moi, je crois que Kabuya, secrétaire général, dit soki Félix Tshisekedi aza combattu lelo oyo, Katumbi na bato na ye, basafu bamokeba, bazokombattre justement kaka mpo aza Moluba. Bazokombattre te mpo azosala mabe, parce que ezoyokana na balangage na bango: Moluba, Moluba te, Moluba te, Te wana. Oswani na moto, oswani na moto, oswani na Moluba te, oswani na moto, condamné moto. Safu ana zala zala. Safu oloba trop, nga olingi obima te, ozobanga nini? Non, moi, je crois que le président Félix, président Moïse, il n'a pas besoin de beaucoup de biloko ya papa mwana, non. Lelo oyo soki bacondamné par exemple, omoni te ke orater na baélection. Moi, je crois que débattons sur les idées, sur les faiblesses, sur ce qu'il n'a pas fait et ce qu'il n'a pas. Mais aller toucher le peuple luba, c'est pas bien. Batribu, c'est pas bien. Toza awa, toza ini. Nga na mosaka me na bali Moluba. Siko ntango yo ozofinga nga mpe nakozala gêné, bana na nga mpe bakozala gêné. Moi, je crois toza na monde moko ezali croisé, tocroisé. Babenga, nabenga yo beau-frère poani parce que nabali ndeko na yo. Donc mais mwasi na nga aza Mosakata te, il est Moluba. Donc moi, je crois que bato ebele mpe babala mpe bikolo mosusu baza. Nous avons babiloko wana eza ebele. Alors maintenant, quand nous commençons à mettre trop le tribalisme en place, moi, je ne crois pas parce que moi, est-ce qu'on combat Tshisekedi parce qu'il est Moluba ou parce qu'il gère mal? Bon, on combat pas. Le problème ezali bato baza balingi Tshisekedi azala su na pouvoir te. Ça, c'est leur souhait. Ça, c'est un groupe de gens. Un groupe de gens, souhait. Mais souhait wana ezali majorité te. C'est l'élection qui va trancher, l'élection qui va trancher. Mais Félix, na poto eloko même toyebisa bakombata, boloba de père ou de mère, yango nde bolobaki. Mais Tshisekedi ye wana, boloba Kabila aza rwandais, boloba banani aza boye, tout ça. Congolais nde azalaka satisfait te. Moi, je crois que Félix est là, il a fait de bonnes choses. Il y a aussi là où ça n'a pas marché. Mais maintenant, Kabila a fait des mandats, il a fait son travail. Ah, na Congo, bato basalaka mandat. Botikele asala mandat na ye. Bon, c'est ce que j'ai dit à beaucoup d'opposants, beaucoup d'opposants. L'opposition doit être là parce qu'il faut se positionner. Mais il faut pas que nous fassions une opposition qui est censée dans les injures. On ne peut pas tolérer. Moi, je n'ai pas aimé. Moi, je suis quand parmi bato bandimaka net penza Katumbi. Mais quand il s'agit de parler de nation, je suis dans la nation. C'est un ami, c'est dans la famille. Mais quand on parle de la nation, c'est la nation. Il n'a pas besoin d'avoir dans son truc des gens comme ça. Il y a des gens qui réfléchissent bien, bazala pe na intelligence bien, mais oyo kekoya na TV, non, il faut que non. Qu'est-ce que tu attends de l'opposition? Une condamnation par rapport à ça? Hein? Ozozela opposition est condamnée? Bon, il faut que l'opposition condamne. S'il y a erreur, on doit condamner. S'il y a agression, on doit condamner. S'il y a une chose et ya malamu esalemi, il faut dire, encourager. Encourager. Il faut aussi réparer. Il faut réparer, oui. Mais c'est comme ça, ça doit se faire. Parce que opposition ne veut pas dire tout est mauvais. L'opposition veut dire là où ça ne marche pas. Vous tirez sonnette d'alarme et vous proposez aussi, et puis vous êtes en train d'encourager là où il y a du bien. Quand le pays est en guerre, nous nous rassemblons ensemble pour bouter dehors l'ennemi. Si le pays est en insécurité, nous tous, on doit se réunir ensemble et en donnant d'autres propositions d'avoir des sorties. Mais l'opposition ne peut pas être seulement les faiblesses, vous élevez les faiblesses des autres pour que vos qualités soient là. Le président Félix a comprendre que diriger, c'est difficile. Tu comprends? Diriger, c'est difficile. Que bilo mutu ntango azali na opposition, aza komona kozala ministre na kozala président de la République eza deux choses différentes. Moi, je crois qu'il a compris certaines réalités. Il y a vie gouvernementale ndenge ezalaka. Moi, je crois que je n'ai pas aimé et j'aime pas le tribalisme, j'aime pas les gens qui argumentent ça comme ça. Et puis un ministre, un député, c'est un député, c'est un honorable. Un honorable, c'est quelqu'un qui on est. Par exemple, ceux qui ont le mabe, mabe, pourquoi kimi? Il faut être là. Il faut être là. Maintenant, ozosenga na Safu amonana. Safu amonana. Assumer la parole na ye parce que yo lobi oza mfumu Kimbangu. Est-ce que Kimbangu akotina moto na injure? Kingunza ki? Non, Kingunza abandaki epa alingi ete awa ti na redressaki ye a comprendre babiloko wana te. Mais il faut pas oyo aza moto ya nani, aza sénégalais, ce n'est pas normal. Donc il est toujours comme ça dans de baises, il est toujours dans le truc. Le président Moïse Katumbi n'a pas besoin de gens comme ça, non. Moïse, c'est un homme posé, il peut pas avoir des gens comme ça. Il faut pas reprocher bango, il faut pas le, vous avez mal parlé de ces côtés-là, mais bien que la marche, il y a eu des bavures oyo ezalaki mpe dû na biso moko mpe tochangeaki itinéraire, mais les policiers n'étaient pas à la mesure aussi. Bamosusu wana ya kocadrer, bakangi bango. Oyo basalaki badégâts, bakangi bango, bapunir bango. Oyo sikoyo bazalaki na baoservir drapeau, yango topesi baconseil ke président de la République na gouvernement dans le futur basoda bazoestime ke baza formé te, bakende service national comme ça. Recrutement. Tosala ba recrutement. Allez, augmentation. On va terminer, on va terminer. Alors toujours la cadre ba propos. Na église, biloko wana, il faut elongwa, tribalisme elongwa na église. Très bien. Ke bato bazalaka. Nga adjoint na nga aza moluba, adjoint na nga aza moluba, donc naza te, c'est l'adjoint là qui conduit. Mosusu aza mosonge, mosusu aza moluba, mosusu aza motetela, ozomona. Donc même l'église, même na sport, même na bafonction, il faut mélanger. L'unité nationale pour permettre surtout à avancer. Oyoki Innocent Balume. Oui. Alekaki avant yo. Inos, bapropos na ye, bato bafaire sortir yango na contexte. Moto na moto ainterpréter yango na ndenge na ye. Bato mosusu balobi que pourquoi il peut dire qu'il n'avait pas de commentaires ou bien un message adressé à un président de notre pays, Kagame. Bato mosusu bamoni qu'il serait un infiltré, il faut azonga Rwanda. Olandi likambo? Bon, moi, je trouve que c'est un petit garçon qui est intelligent et puis il est musicien. Kofi abeta na Rwanda, guerre déjà biso akala ezali, Kofi abetaka na Rwanda. Barwandais bayambaki ye, babeti ye te, basa pasteur aza na une grande église, la plus grande église ya Rwanda, c'est un Congolais ya Matete. Azali wana na Rwanda. Ah bon? Oui, c'est un Congolais Matete. Amwana Matete, ainvitanga mpe plusieurs fois, mais nakete compte tenu ya baprogramme na ye na poto, mais aza wana, babetaka ye te, basalaka eloko te, bayebi ke oyo aza Congolais. Le propos des choses que le type là, comment il s'appelle, Kagame, avec son gouvernement font, n'a rien à faire avec le peuple rwandais. Et le peuple rwandais a na souffrance mosusu, biso to na ngwao. Mais baza kuna awa, biso to na mwa démocratie ya makasi, mais kuna dictature ya makasi. Kuna okoloba n'importe quoi te. Fille wana batiaka ye motakala, bakanga candidate moko boye azalaka wana, bomona ye. Kagame, qu'est-ce que Vincent, qu'est-ce que lui Baloum peut faire il peut dire à Kagame? C'est ce qu'il voulait dire. Donc il faut pas to tenir. Et puis Kivu eza pembeni na Rwanda, basala bamouvement, bamesa nde biso na Braza, tokatisa, tokenda na Braza, tokenda, tokatisa. Donc on peut pas tenir compte de ça pour dire que non, cet enfant là c'est un Rwandais. Non, toza na besoin ya Rwandais, Rwandais mpe akoya awa, biso mpe tokokende kuna. On n'est pas des ennemis, on est les ennemis des propos et de la politique de Kagame. Moi, je suis leader d'opinion, nalobi maloba oyo Kagame aoloba, politique na ye, tolingi yango te na Congo. Tolingi mpe totravailler dans la paix, mais aimposer biso te na bacontrôle ya ozwa mpo na bamabele, ya kokata biso mabele awa, tokotikele yango mpe te, tokobunda ti na dernier. Donc vous soutenez Innocent? Je soutiens Innocent, mais puis il a donné la responsabilité. Papa, eya motu nyonso akoloba te. Ndenge ezomona, Innocent wana aza moto alobaka. Donc Innocent akoma oloba mpo ako musicien, mais soki otali, il est innocent dans tes biso baleader d'opinion, biso gouvernement na biso, armée na biso, le travail doit être fait mpo te togagner combat wana à prix de 100 ou à prix de nani, tokogagner yango mpo tokopesa mabele na biso te. La guerre finira et nous allons gagner les Rwandais. Les Rwandais ici en général, mais on parle de la Kagame politique avec de son Kagame gouvernement. Avec son gouvernement. Mais le peuple rwandais, il ne participe pas dans ce qui est en train de se passer parce que Na kati ya Rwanda, bana Nzambe baza. Bana Nzambe baza. Oyo bazokende lola. Oyo bazokende lola mpe bazali. Bato mpe bazolinga bakongole ebele mpe bazali. Oyo mpe bayaka epai na biso mpe bazali. Soki ozwi mwasi ya Rwanda, bala ye. Bala ye, eza Soki mpe problème Rwanda te. azwi mwasi ya Na Congo, bala. Congolais, bala ye. Napesa exemple ya pasteur wana oyo ya Matete, oyo aza na église ya monene wana. Donc bango bazali, il y a beaucoup de gens qui sont là, même bapapa Etienne bakenda Barwanda, bato mosusu bamona Barwanda. Ezali pays, toza état, mais tozotelemela nde politique na ye Kagame. Mwana bato, totika yo aza Rwandais, tout le monde. Oh, mais na bafamille na biso nyonso toza na bato oyo bilongi mpe ekokana na Barwandais te. Mpe tobota mpe botabota na bango, surtout na université bayaka wana, makambo mosusu ezalaka wana, bami na biso bazemisa Barwandaise, bazala babala mpe bango ti awa, baza na bango awa, oyo bayaki Ngala na travailleur moko awa, omonaki morphologie. Oui, neti Rwandais, mais eza problème te, c'est notre frère, il dérange pas. Eloko moto azodéranger, Rwandais azodéranger biso nde tokos'occuper na ye, mais so azodéranger te, nyonso azosotaka na ye, azosotaka na ye, azobinaka na ye. Donc tozokende, bolingi bokotise na politique, aza politicien te. Moi, je crois que il est apolitique, c'est musicien, totika ye tranquille. Et puis nasepeli mpe tokutani na ye, tokutani ye, merci quand même yo vraiment. Awa kaka te. Awa. Na Lifoko mpe ezalaki Kofi, kaka. na Lifoko mpe awa, na Kofi, na Innocent. Innocent, lelo tosololi bien Innocent. Et puis azalaki na impression mona motu na ye ke nga nasutelaka Fally, nasutela Fally oyo wana nde nakufaka mpo na yo, nde nakufaka mpo na yo. Bato tout, même Ferre, bango tout bamonaka nga na moto afali, moto afali, moto afali. Donc en fait nga naza neutre, naza moto ya motu nyonso. Toza kotala barelation oyo ezoproduire, toute relation qui ne apesanga conseil moko, alobi: "Denis Lesi, faites des relations qui produisent. Trop de conflits, tu réduis des relations productives." Donc moi, je ne vois pas pourquoi je dois être en conflit avec tout le monde. Oui. Donc namoni aza mpe obéissant. Alobi nanga: "Yo osupportaka mwasi nanga?" Abi: "Oui, naza fanatique ya Rebo, motu na nga nasoutenaka ye, mais Roger Lesi afanatique, mais lelo na osoutenir yo." Donc nde naza boye, conflit ezala nango te, kaka biloko moko abongo kaka moto. Baguerre d'esprit kaka. Baguerre d'esprit ya neti Ferre na stade le 24, nous sommes là, nous soutenons Ferre. Ochape poids. Oui, Ferre, non, Ferre au fait aza mwana Arche, logiquement ndeko na nga aza koya. Bango na bahéritier. Moi, je soutiens Ferré pour le 24. Nzambe azala na ye, bato balanda ye. Bato biloko osalaka wana ndenge osalaki ya Fally. Likambo te, naoluka nde nakutana na ye. Pe mwa mbio, mwa onkra. Tokutana, tosolola na ye na tie ouvert ke lelo oyo nakomona ye, je peux parler avec lui. Nandimaki teke nakokutana lelo grâce na yo, obengi nga, oyebisinga obe Inos aza awa, yaka bokutana na ye. Mpe tosololi na Inos, tosali bafoto, tosololi na ye. Moi, je le soutiens aussi. Moi, je soutiens. Nous devons être une génération sans conflit. Sans conflit. Là où il y a des réponses, on fait des réponses. Oui, Donc moi, je crois que merci Bouf na ndenge vraiment opesanga certaines avancées. Voilà. Et puis ezosalanga bien. Na ozwa paix et j'ai la paix du cœur. Ozokola, oza besoin ya bitumba mingi. Oyebi culte ya dimanche. Tant namoni full culte ya dimanche. Nayokaki bien makasi que des fois il faut être à l'aise avec tout le monde, la paix, et rentre à l'église, rentre à l'église, fais ça, fais ça, benga bato na yo nyonso wana, boza na bango bien, baya bosa eloko ya monene. Non, mais quand tu fais ça, tu as beaucoup de soucis. Pour moi, donc vraiment na encourager bato bo interpréter mabe te mpona mwana na innocent. Nayebi ke haine, toaugmente haine ya Barwandais te, mais totelemela gouvernement wana na makambo na bango. Mais le peuple rwandais aza peuple lokola biso mpe, donc nde baza wana mpe baa na mirimiri, mais moyen baloba trop eza te mpo baza opprimé, minoko eza ya kokangama. Moi, je crois, vous ne pouvez pas demander à Innocent de faire le travail que le gouvernement ou nous, les leaders d'opinion, on peut faire. Moi, je crois qu'il chante Pas de problème avec le peuple rwandais, mais un problème avec le gouvernement moi, rwandais à la tête, à la tête de Kagame et ces gens-là et M23 et les 20, M23. Avec Croix Kagame. Non, avec Croix Kagame. Vous avez un Gims, mais avec Croix Kagame. Croix Kagame, voilà. Donc moi, je crois que c'est important, mais namoni point moko tolobi te. Nalingaki olobela makambo ya Chine. Président de la République aza na Chine sikoyo. Mokonzi ya mboka azonga na ye déjà, mais pendant visite à chef de l'État, eza quand même une délégation importante oyo baaccompagne ye mpona kodiscuter par rapport à makambo ya bacontrat chinois, barapport entre État. Comment ozotrouver yango? Bon, Joseph Kabila? Nazotrouver bien parce que le président Félix est allé au-delà de ça, parce que na période ya Kabila ezalaki baindividu, tu vois, des entreprises ya Chine na biso. Mais là, maintenant, le président a décidé qu'il parte travailler, il puisse travailler d'État à État. Gouvernement na bango, na gouvernement na biso. Ba besoin nini bino ba nango. Domaine nini boko travailler na biso na Congo. Biso mpe domaine nini tokotikela bino ouverture na Congo. Au lieu toyaka na ndenge ya coopération ya basociété, to bano travailler sikoyo État par État. C'est déjà un élément de très important. Et puis deuxième visite na ye wana, ndenge atali la façon développement mpe esalemi, parce que Chine depuis Mao Tse-tung azwi 80 ans, donc moins de 100 ans pour se développer lokola baaméricain comme batutu, moins de 80 ans, à cause du travail, à cause du travail. Donc amoni yango mpe akoyela biso yango, mais na regretter. Oregretter susu? Eh, na regretter. Président, il fallait akende na ministre hydrocarbure, il fallait akende na ministre ya pêche élevage, parce que nakende mpe na ministre agriculture, parce que la Chine est aosala agriculture industrielle. Bato lokola bapêche ba élevage baza développé na bambisi, bakosala bapisciculture, biloko ebele. Donc tozali na besoin vraiment baministre wana na hydrocarbure. Lelo babloc pétrolier na biso ezali awa. Tozoteka pour le moment, alors que la Chine exploite. Budimbo, ministre Budimbo, nalingaka mingi vraiment, que je soutiens aussi, excellence Budimbo, il fallait azala mpe. Bango nyonso wana bazala mpo na bao bake wana bazala. Le ministre absent na délégation. Absent na délégation. Agriculture, hydrocarbure, pêche élevage. Na pêche élevage. Donc il fallait bazala mpo bakolisa mpe bazala na relation wana. Ntango mokonzi aza wana, bango mpe bazosala masolo. Donc moi, regret na nga na voyage wana yango oyo. Le reste, je crois que le président a bien géré ça, mais il fallait ne so lokwa ye ake, bakoki mpe kokende na ndenge na bango lisusu, bakende pour renforcer les coopérations État État. Donc c'est un peu ça eloko nakoloba. Allez, sikoyo lokola ozongeli no église, lokola makambo nyonso ezongi, joyeux anniversaire mama moko aza na Dallas, azoyoka ngai, mama Benanga Nkoi, et puis natikela yo. Aux États-Unis, hein? Aux États-Unis to. Oh. Bajournaliste ebele balandi, me bakoki te. États-Unis. Ozwi mboka wana. Sango na biso 001. Bandeko na biso ya Europe, pardon, botravaille nde bandenge États-Unis baza. To banokima bino, tokendokende na biso kote oyo. Kote oyo eza bien, kimia, olala. Kuna kombata te. Tala nde toyeli tamba, nani akoya? Mwa couche. Mwa nani, mwa couche, ozolia musunia, eloba bandeko na baluba, musunia. Tolali bien, olamuki bien. Mais combattant nde te. Te, oza na dérangement te, okokokoko te, donc oza bien, tout ça. Vraiment, moi, j'ai pas aimé, hein, ce qu'ils ont fait à Bosembe. Ah ouais. J'ai pas aimé ce qui a été fait. Le combat, c'est vraiment important, mais il faut vraiment un peu de nzoto te, nzoto te. C'est notre frère, Bosembe, il est notre frère, c'est votre frère. Parler, parler, c'est mieux. Okoloba nde toloba na nga na bino, parler, mais retoucher, puis c'est une personnalité. Ça changera rien, la brutalité. Je vous aime beaucoup, et vous faites un bon travail aussi, mais pas dans le corps. Il faut le débat d'idées. Bobengi moto aye, bosololi na ye. Omoni mboka ata eza boye, biso mpe toza boye, ezala bon. Mais kokanela, kotoucher pour faire passer des messages, c'est pas bon. Ça Moi, ne je passe crois pas. que c'est ce qui est important. Happy birthday to you. Nayembela yo, Mama Bena, Ngankoy depuis Dallas, États-Unis d'Amérique. Happy birthday to you. Happy to you, to you, to you, to you, to you. Happy birthday to you. Mama Bena, Mama Ngankoy, Bena Mama na biso. Eh, Ngankoy. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, maman. Soki okomi na États-Unis, bamama bazolamba fufu na lobi na yo mpe bazolia so na nku. Eh, mama Bena, Nzambe. Fufu eza wana, eh. Te, fufu ezali. Oyebi ke nazwi bangolo kuna, naleba mingusu. Allez, joyeux anniversaire, Mama Bena. Wumela na yo, longévité, mama, prospérité, bonheur. Nakoyebisa David Musafiri na mwasi na ye Mama Liliane basala anniversaire na kombo ya Bosolo, me bayamba yo, ekosala bien na bébé Lisette, ekosala biso malamu. Mama Leti mutu alobi. Allez, on a fini pour aujourd'hui. Je vais laisser au prophète ye moko aloba. Nalinga naloba eloko moko. Olinga oloba nini? Na sentir eloko moko ezosalema na Congo, l'unité des hommes de Dieu. Omoni ngai na papa Kizamine na États-Unis, ntango naye awa na réunion moko ezalaki na présidence, ndeko moko akendaki batia kombo na nga, bandeko baboyaki, batelemelaki, me na suka bato ya kondima. Ce qui fait que nasololi na Godin Poi qui était aussi dans cette réunion et la chose est ouverte. Bon, moi, je vais plus de conflits, mais je sens que quelque chose est en train de se passer, que toyokani. Pour la première fois, président na kati ya bacrise, président atelemaki, apesaki mboka na maboko ya tata. Mbala oyo nga mpe baassocier nga na bamuku na biso nyonso ke tokanga mpe baeglise na biso nyonso, tozonga na stade le 30 juin. Tokende le 30 juin biso tout, sans motif ya koloba oyo moto oyo, oyo moto oyo te. Tosengi na baLaurent Dalo, bandeko nyonso oyo baza na impact na mboka oyo, baeglise nyonso, baconfession religieuse, tokende ensemble kozongisa su mboka na maboko ya Nzambe. Deux, tokende lisusu kosambela mpo na mboka. Guerre eleki, makili ezotanga trop, tokende. Moi, je vois que cette fois-ci on peut réussir dans ce sens que lokola tokomi bomoko, po ebele tokendaka moto na moto na mirimiri, mbongo nde ekutanisaka biso, me mbala mbongo eza te. Balobi tokende koluka tata mpo na mboka oyo Nzambe. Tokende na bapapa na biso oyo ya Branham wana, nani? Papa Baruti. Papa Baruti. Namona papa Dioka te, me nasengi vraiment mbala oyo ezala bapapa Dioka, ezala Baruti, ezala biso nyonso. Toyebi te nani oyo Nzambe azoyoka. Tokende nanu tolelela mpo na mboka oyo. Tomona ata baaméricain so basangani, baolela mpo na mboka na bango, makambo ezosimba. Tolelela mpe tata. Tolongola nanu yombo, tolongola nanu baappartenance, tolongola nanu, totuna Nzambe nini. Nzambe wana akoki korépondre biso na nzela na biso. Tolingi toinvite mokonzi na stade, mais tokoinvite mokonzi na stade te soki division ezali. Moi, je crois Très bien. ensemble nous pouvons prier ensemble sans kojuge mpe odelesi boyo tel boyo Laurent Dalo. Non, tokende biso. L'eau a inondé les barrières, les canards doivent s'embrasser pour parler le même langage. Tosolola le 30 juin, nalingi vraiment réussite ezala. Très bien. Esi omona moto na moto babunda e? Wapi omona molimo na molimo ezobunda e? Etumba yango ya nini? Bato ya mabanga lelo, oyebi ke toza na grande émission nanga olobwaka libanga papamba boye te. Etumba yango ya nini? Sans effet. Sans effet. Etumba yango ya nini? Mukuna na Denis Lesi. Te. Esi omona moto na moto ebunda ye? Esi omona molimo na molimo ebunda ye? Denis Lesi na mutumu na etumba yango ya nini? Etumba yango ya nini? Etumba yango ya nini? Tozowela nini? Towelelo te. Gode Mpoi, Kiziamina, Léopold Mutombo, Kalambai na Moïse Mbiye, etumba yango ya nini? Etumba ya nini? Lifoko du ciel, moto ayembaki etumba yango ya nini? Tozowela nini? Towela nini? Molimo na molimo. Molimo na molimo. Eh, Toa bandeko, tokobunda te. Tokobunda te. C'est le temps de la paix. Alors, tolongola nanu yombo yango evandeli biso na mboka oyo. Eh, ça biso bolongola nanu bokita. Mais na États-Unis quand même ba break balaki. Nakipe bango te. Otikali omona te. Ba break baza me nakipe te. Ozalaki na ville ya Pekunia. Suka. Na Peniel. Peniel. Te naboyai na nga. Mupenya bongama pene. Eh, naboyai na nga. Mais ozali na ville na ye. Eh, oui, naboyaki tosala ba vidéo parce que je préserve ba relation. Très bien. Omoni Kalambai aza voilà ex na ye lokola mirimiraki pour la première fois. Paraît-il alinga bala. Azali azali pe kuna. Eh, mais nalingaki te mwana wana azongeli classe ana université. Ne Mupenya. Eh. Ala université azongi donc azongi kimia. Boni Zawadi yo ibisaka na tosisa. Zawadi apetezi. Apetezi. Zawadi. Zawadi apetezi amutu te. Ah! Mwana na aboma bato. Ekende ezonga. Ekende ezonga. Ah non non mais il faut asenga ba pardon. Il a vraiment bougé l'église. Hein. Ouais, Zawadi, il a bougé l'église. Mais nde tozokende awa okokamwa te et puis oza na rôle monene mpe nde tozokende neti nga boye oreconcilie nga na bato ebele nde ozomona wana même nani Moïse un jour omona ye na Kalambayi parce que c'est la famille, c'est la famille. Pasteur Bondo oyo ya komona Mbondo oyo ya Madjabou. C'est un homme, c'est un serviteur de Dieu aussi. Vraiment, papa, travaille sur ça parce que yoza un homme d'unité, yoza un homme mutabatu, batu bayokana. Très bien. Pasteur Acheté Lusanga. Naotikela yo. Pasteur Acheté Lusanga nde alobaki nous sommes une génération sans conflit. Pasteur Acheté Lusanga napesi yo mbote na mama Beki. Une génération sans conflit. Oyoka motema mabe te, moninga azwi sepela, yo pe sepela na oyo Nzambe apesi yo, kindoki te. Yango tolobaki Nzambe ba oyo bazanga apesa bango, oyo pe bazangi tikela bango po kindoki na likunia ezanga mbeto ya kolala na ndako ya kofutela na mitema bato. Bato na bato bavanda. Et puis nazosepela pe na ministre ya communication. Ah ben oui. Génération sans conflit. Sans conflit, ministre ya génération. Oyebi ke ministre nasololi na ye ata ba 2 3 fois malgré aza na Chine. Mais c'est un homme bien. Patrick Muyaya. Patrick atala biso makambo ba TV. Toseki na président République, na premier ministre. C'est vrai. Ba taxe, ba biloko ebele mais biso toza ba chaîne oyo. Ah bino bakangaki bino hein? Ba bakangaki biso. Bo to na mbongo oyo na nango. Donc biso bakangaki biso. Bof victime. Eh, victime donc zela nazotikela. Te nalingi yo zala. Yo kiba lisolo. Limbisanga na nzela mabondeli. Ah! Zela nazotikela. Omoni mokili ye Nzambe. Omoni kozwa nde epesi kokabwani. Biso totombe victime te. Allez, bakotala, bokotala ndenge nini bokosala. Mais spécialement Chiquito Mushashino depuis Paris. Rex Kazadi, Kazadi wetu mbote place ozali. Maurice Ombo azolanda nga depuis Suisse. Grand frère Boni basango ya Marthe Diakese Bazeimo. Wana mwasi ya vie nabengaka ye momi ya vie. Napesi yo pe mbote place ozali. David Musafiri na Dallas. Jerome, Jerry Kalume, hein, Mokoto, place ozali napesi yo pe mbote. Meda leki na nga aza na Iowa. Mwasi ya Kelly napesi yo pe mbote. Boza wana na babeki Lusanga, bino nyonso boza wana mbote na bino, bolingi bosolo, bandeko ya lisala, bandeko ya ba pygmées, napesi botivo mbote, botivo kobozala te mbote ya Ivave na Iveva, napesi bino pe mbote place bozali. Alors boyoka sikoyo reverend, natikeli ye mwa 2 minutes, akoki koloba, akoki kobwaka mwa libanga, akoki pe kopambola, akoloba mwa eloko moko esala bien. Il est 16h09 minutes. Je pense que dans 4 minutes, Précieux va arrêter l'émission. Nakokuta na bino lobi, on aura 2 émissions. Mais bobosana te, émission ekosalama lobi, c'est du spectacle mais les conséquences sont réelles. Nga nakuta na bino lobi, botala ndenge nazobima. Miss etikali, Denis Lessi, 4 minutes, il va terminer. Merci na Jeff Dad Leteta, na Djonga, na Paris, na ba restaurant no kitoko. Merci na Paul Fikipo FBT Misala. Merci na ministre hydrocarbures Didi Boudimbu, Abed Achour le beau gosse. Merci na Tshoura Mbomba l'imbattable. Merci na son excellence ministre de la communication. Vraiment merci pour l'ouverture d'esprit na honorable na pesi pe mbote, na pesi mbote na Willy Kayembe, na pesi mbote. Na bana na ngai na ndaku, Joas Denis Lessi, Joas Simeon Denis Lessi, na ba ndeko na bango oyo ya mwasi oyo asepelaka na papa na ye mikolo oyo nyonso, napesi ye mbote, Blessing. Napesi mbote na Jonathan Lessi et puis na Joas. Napesi mbote lisusu na Grace. Et puis napesi mbote na bino nyonso bolandi nga na emission oyo, nalingi bino mingi. Juju qui m'a accompagné, merci na ndeko le grand mécano na biso kuna na IPN José, Nzambe apambola yo. Napesi mbote na bandeko nyonso oyo baza na biso. Mpona kosisa na koloba boye, mikolo na message ya plan B. Plan B ezali message moko nazolakisa baerreur yo osali na vie, e baerreur wana esukaka baboma yo, mais Nzambe arécupéraka motu ndenge asalaki Joseph, fo amema ye na certaine mpasi moko boye, mais asuka ayebimisa ye grand. Chaque mercredi, vendredi naza badélivrance ya makasi na Arche de Noé, dimanche na Arche de Noé, Mboloko 87 ana Matete, 082 57 5 777 111. Olongo obenganga directement pour la prière, +243 82 5 777 111. Zala nanga ensemble. Et puis napesi mbote na ndeko na biso Africom Marwan, na ye na yaya na ye nani, Mohamed. Napesi bino mbote et puis napesi mbote na bato nyonso basoutenaka ngai de près ou de loin. Que Dieu vous bénisse, merci beaucoup, Nzambe apambola bino.